Radio TV Bikamwa. Bipa ibanso bozingo ya kolanda biso lisusu lelo na kati na Facebook grâce Bikamwa bala na Nzambe bino baye boza branché bino baye bo pesa papa rendez-vous bino baye bondima kovanda na sena makolo na Nzambe ndeko molinga mi bipa yo kutami tozali en direct. Tozali en direct tozali ko pesa bino mbote na kombo na Yesu Masia. Tozali ko pesa bino mbote kolobete ngonga na biso ebelemi bien-aimé lamuka bipayo zali zwa position zali confortable ndeko molingami pona yoko bondela. Bien-aimé dans le Seigneur makomi rebito veillez peto prier oza mutu na esengo yo moto sosoli ete tango na tango esengeli ozali boso lelongi na Nzambe makomi rebi batu na mayele ezali ba oyo balukaka Nzambe butu pe moi Bibiere biete na bazali koluka Nzambe butu pe moi papa akoumela te pona koyanola bango akoumela te pona kopesa bango biyano po bango basosoli ete moto yazali lo basuka na bomoi na bango ezali ye. Bien-aimé tobelema ndeko molinga mikona la te sokola elongi bien-aimé soki ponyo zali kotungisa yo po esengeli ngai na yo to bondela elongo esengeli ngai na yo to pesa Nzambe lokumu apesi ngai na yo pe mala bomoi bien-aimé ebele tolamukaki na bango kasi ngongo bamoni yango te biso toleki bango neloko moko tende ndeko na biso ngonde alobaka bien-aimé yango wana tokotombola mingongo bana na Nzambe ata soki ezali mbala na oyo ya liboso kolanda biso na kati na 3W Radio Bikamwa ndeko molinga mi ata soki ezali mbala na oyo ya liboso kolanda biso na kati na Facebook grâce Bikamwa ozali moto na esengo po tatande abengi yo tatande apesi yo adresse ya malamu po oya alobela yo yenda sala yo yenda kela yo yenda azana solution ya likambo na yo yenda azana eyano ya motuna na yo toko bonde la elongo bana na Nzambe toko tombola mingongo na tango yo elongo na basali na Nzambe nyoso bazali kolanda biso to pesi bilombo to bosani minote baumbu na nkolo to kitisi mitema kolo baete to sima boko na motema ndenge mama ba kolo bete Nzambe na biso apambola bino pe Nzambe na bino apambola biso yango na to pesi bilombo te na kombo na Yesu bipai nyoso bozali kolanda biso na ngonga o basali na Nzambe baumbu na tata ndeko molinga mi totombola mongongo ngai na yo po tozupe malabomo ya ofele topesa mokonzi na pe malokumu tozongisa masanzo lepai na oyo adefisaka ngai na yo pe malabomo tozongisa lokumu epai na oyo asimbi bomoi na yo na maboko na ye ndeko molinga mi pe ngai na yo eza Bikamwa yango wana tokopesa Nzambe merci oyo apesi ngai na yo pe malabutu na lelo Nzambe na lola tokopesa lokumu mosantu na Israel Nzambe na grâce kalanga oza elombe merci tata po yopesi biso lisusu pe marabongo ilelo totambola ki mokonzi moto na moto akendaki koluka lipa Nzambe tokendaki na ba occupation na biso ebele mosantu na Israel Nzambe tolandaki na butu lokola bakufi tolamukaki Yesu pona ngolu na yo pe na mawana yo likolo na biso bana na bato Nzambe yango na tango toyeko tombola mingongo mokonzi kolobeto bongi na lokumu pe na masanzo li yanga bita kolobeto ozali Nzambe moko tako telema liboso na yo nena koki kopesa biso pe marabo moi lokola yo nena koki kobatela biso lokola yo tata nena koki kobomba biso lokola yo nena koki kobundesa etumba na esika na biso lokola yo Nzambe nena koki kokata likambo na ngai pe na ndeko na ngai lokola yo masia mwana pate topesi yo lokumu mozalisi ya likolo na se tonete likombo na likolo na bakombo nyonso ozali Nzambe libanda na yo mosusu azate akotika la komona na te na likolo kuna Nzambe na mipepe awa na mokili na sena mabele to na sena mai mosusu azate elombe pobele yo Nzambe na Bikamwa mokonzi pambolama mosantu kumama to fungoli bibebungala bandeko na Nzambe kopesa lokumu ya obongi na yango Yesu oyo monaka oza Nzambo ya yokaka oza Nzambo ya kambola oza Nzambo ya Yesu akeko bimisa biso na kati na mabumu na bangando obimisi biso na kati na mabumu na bankosi Seigneur oboto libiso na maboko Père éternel mon Dieu ya ba bête féroce ya mokili Nzambe papa ozali ko sécuriser bomo na biso yango to pesi yo lokumu tata po mususu ya kopambola nesika na yo azali te
Nzambe nga nazali elembo yango lupe bolingo na yo ndeko na ngai lokola ndenge azali wana tata soki azali ya kotelema ya kovanda nzambe to ya kofukama azali elembo yango lupe bolingo na yo mwana na mpate nzambe tokofuto nini na nyonso oyo osaleli biso tata eloko nini biso bana na bato tokoki kopesa na mokonzi na pema lokola yo nzambe yo nde moto oponaki biso topona yo te tata totikala mpe koyeba yo te po yo ozali héritage oyo tozwi na mabota na biso te oza héritage oyo outi na bafamile na biso na bakoko na biso te nzambe yo ndo oyaki kopona biso tata lolenge olobaki na libota moko na kozwa mibale na tiki misato nzambe yo ndo osalaki élection oponi ngai mpe oponi ndeko na ngai yo ndo opona biso yo ndo oyebi biso tata yo ndo oyebi bomoi na biso ozali auteur ya bomoi ya ngai mpe ndeko na ngai Seigneur tozopema mpo na yo toza na bomoi mpo na yo tozali bilembo ya ngolu mpe mawa na yo nzambe yango wana esengeli topesa lokumu mwana na mpate nzambe soki tokopesa lokumu te topesa nani nkolo Yesu olokota biso na kati ya potopoto ya solo ya masumu nzambe lobi tobengamaki bandumba lobi tobengamaki bandoki lobi tobengamaki nzambe na bomoi basi miyibi ya lokuta nzambe mibali ya miyibi mibali ya bondumba ya bondoki ba criminel ya kolongola bazemi ya koboma nzambe na bomoi lelo tokomi bana na nzambe tokofuta yo nini nzambe na bomoi tokofuta yo nini mokonzi na pema nini omwana moto akoki kopesa yo tata po changer identité nini omwana moto akoki kofuta yo nzambe po kombo na ye longwa na buku na kufa pe kota na boko ya bomoi nzambe tokofuta yo nini mosantu Yesu merci pour eza bolingo na yo tata to mérité yango te nana koki kolobeta mérité yango Seigneur ngana mérité yango te nkolo natala kabipa yo lokotanga namona kabisiko yo zwangai namona kabipa nini nazalaki nzambe natala ketamboli na ngai alobi nkolo natala ka bolingo na yo likolo na ngai nalobaka na mérité loko te nzambe nazo mérité loko te mona na mpate nazo mérité loko te moyenge bene ndeko na nga pendenga azali wana nazo mérité loko te toza batu na masumu tata tomuti na kati ya mbindo na mabota ya kupola na ba origine pourri Seigneur ba origine ya kobeba nzambe na bomoi origine ya ba sorcellerie Seigneur origine ya kufa ya inceste Seigneur origine ya mbindo ya bokoko nzambe ya bondoki Yesu meyo lokoti biso kuna tata okomisi biso bana na yo o affranchir biso nzambe na makila na yo osopi makila po biso to benga mama santu lelo to benga mabana na nzambe eloko lobi to méritaki te biso ba lobi to salaki destiné na kufa biso ba to salaki condamné à mort lobi lelo to komi ba affranchi du Seigneur to komi ba affranchi de l'Éternel Zambé makilo yo sopaki pona ko affranchir biso tokoki kofuta yo nini nzambe na bomoi tokoki kosomba bomoi na motu ya nini tata yango na nzambe soki naza kopema soki nazoloba nkolo natali baye balali na bambetu ya bahopito natali baye basali ba accident makolo ekatani natali baye basali ba accident maboko ekatani nzambe mokonzi shilo na ngai nakotala boye papa na bina leki bango na nini to leki baye bakoti na ba prison na nini yo nzambe na bomoi mokonzi ba satana asaleli kabala basusu baza ba innocent mais nzambe na bomoi mitambu ya satana ezwi bango mitambu ya satana nkolo ekangi bango bakutami na balide hôpital bakutami na ba prison na ngunga oyo biso toleki bango na nini nzambe tozwi bombele ngolu mwana mpate kumama elombe mobali sanzolama yo zali mai na biso ya komela kumama lizibo biso tokota kapoto bima petwa liziba na biso ya ngolu liziba ya kokangolama liziba ya kimia liziba ya sengo oh Yesu liziba ya succès liziba na biso ya vie éternelle Nzambe merci obongi na lokumu tata yo moto sali biso ngolo nzambe olakisa biso bolingo yambo biso papa tozangi eloko akopesa yo papa bolingo yo olakisa biso tokozongisa nini epai na yo yango papa na bibembu na biso tolobi etoza nzambe kowuta na motema tata to tomoni siko yo lokoti biso bolingo lo tokoka komesure yango te nzambe papa nini tokopesa nkolo
Pona kotalisa bolingo na yo Seigneur Jésus oza elombe nzambe oza miséricordieux oza compatissant Seigneur soki compassion na yo koya kalikolo na biso te nelelo toza na bomoi te papa totambola ki na bisika bosoto toyiba biloko ya bato nzambe tolesa bana biloko ya moyibi tata tolesa bana biloko ya bondoki tokende na bafeti nzambe tomema biloko ya kufa tolesa bana nzambe na bomoi Yesu Kristo Nzambe yo bateli biso tata o bateli biso mwana na mpatie kati na bakrimi nyonso wana papa to miteka ki lokola banyama to miteka ki Nzambe na kati ya masumu kolo to kontata ki baliasi ya ndenge na ndenge Seigneur na kati ya mbindo me Yesu to futi yo nini to pesi yo loko nini Nzambe na bomoi po yo komisa biso lelo bana na yo po yo benga biso lelo na kati ya ndako na yo po yo zwa biso en charge Nzambe o adopte biso to futi yo nini nkolo na bomoi. Merci Nzambe. Oh Yesu Masia, o pambolama, o kumame Nzambe. Na sena moi tozali komona mo santo. Me bazali ko adopter bana bangonde bazali ko bimisa misolo tata. Abimisi misolo po somba mwana. Oh Yesu Kristo alobi abotaka te. Estengeli na somba mwana. Ata soki abotaka Nzambe, soka lingi adopter enda ko bimisa mbongo. Me biso to bimisi eloko te tata. Yo muto adopter biso yondo sopi bomo ina yo. Yo muto adopter biso yondo sopi bakila Nzambe. Yondo pesi na yo po biso to bika Nzambe na bomoi yango na mwana pate kumama tika to fuka mapona ko peso lukumu Nzambe to tshela elikia na nani to tshela nani motema Nzambe to linga nani koleka yo nkolo na bomoi eloko ni ko tele bali biso na yo Nzambe mokonzi eshilo nani akabola bolingo na biso na yo Yesu yo kufela kibiso nekuluso yo zali nzela solo pe bomoi yo zali pandanjila Nzambe yo muto kabola kanzela atane bale yo muto bimisaka Yesu Masia ozaka ko faire couler ba source Nzambe ba fleuve d'eau na kati ya désert Yesu nani to ko kulinga lokola yo nani akosalela nga bolambo lokola yo tata nani akokikola kisanga bolingo na kuti kati na yo Nzambe bolingo ya solo bolingo sans intérêt bolingo Nzambe ozo tala na bikamwa o shilo bomoto na ngaite eso tala Yesu lobi na ngaite bolingo yo bemi Yesu memanga kilo na bomo ya seko nani akoki kolinga ngalo kola yo tata bongo nani akoya kokabola bolingo na ngana yo Yesu nani akabola bolingo na ngana yo Nzambe eloko nini tata épreuve nini Nzambe na bomo pasi nini okabola bolingo na ngana yo Yesu ozaelombe. Merci mwana na mpate Yesu Masia merci pour oza bilei na nga na tango ya nzala ozali bilei onga na liaka na tango na nzala tata ozali elambo na lataka na tango na bolumbu Yesu ozali mafuta na nga ya kopakolo engengisaka Yesu Masia merci oza mayele ya bongo na nga tata ozali nyonso pio na nga Nzambe oza mo santo merci moyenge bene pambola mamona na mpate kumama pona butu na lelo yo kabeli biso Nzambe ba ebele ba sepela kiko yo kanilobolo tata ba mingi ba beli malade memi bango na ba cimetière Yesu mokonzi nzokande na bikamwa kolo tozali ko yoka ba guérison gratuite Nzambe ba mingi ba cancer memi bango na nkunda ba ebele Nzambe ba mio memi bango na nkunda Jésus ba ebele mokonzi ba prostate memi bango na nkunda Nzambe Yesu Masia mwana na mpatie maladie ya mitema balobi ete mokte mezali kosala so malamu te o Nzambe na bomoi enemi bato na nkunda boni bolo zali kokangola wana iner boni Nzambe zali kobikisa mitema awa toyoki yo Nzambe kozongisa na bato mitema ya sika Nzambe na bomoi ekolo o Yesu Kristo okangoli boni o limisi ba cancer boni Nzambe sida ba docteur mokili bazo kokate Yesu Masia bazo yebate ba banda wapi pe basuka wapi me biso na bikamwa bato yoki yo Nzambe kolimisa sida elombe kumama soki tokolingo te tolinga nani Nzambe lokola yo Nzambe papa soki tokotika yo tokende wapi nkolo na bomoi Yesu Masia merci oza Nzambe ya kosalela lolendo oza Nzambe ya kokumisa oza Nzambe ya kolinga oza Nzambe ya koyemba pe ya kotutela tolo shilo merci moyenge bene Yesu yo mobateli ya mabota na biso oza mobateli ya bomoi na biso tata ozali nyonso pona biso merci Jésus Pongo na yo epangolama Pongo ne kumisama Nzambe merci pona ngongo yo kabeli biso merci Nzambe po yo sepeli lisusu lelo olobela biso bana na bato Yesu bokonzi pambolama bokonzi muneno alembaka kotukisa tolite bokonzi muneno azolemba ko kangola te o shilo merci ozansa
pambola mailombe kumisa mapona ngongo Yesu soki totali bisiko lokota biso nkolo tokwa kosilisa maloba te mpona kokumisa yo soki totali valeur oyo accorde biso Nzambe mokili okoki kopesa biso yango ata soki moke te tata merci nkolo papa na benga mwana na Nzambe lelo ngai mutu mwasi ya masumu lobi ngai criminel lobi Yesu Masia soki natali bolingo nkolo maloba ezozanga na monoko mpona kumisa bo Nzambe na yo maloba ezozanga mwana na pate mpona talisa bolamu na yo yaya me nalobi ete oza malamu nalobi ete oza mokonzi nalobi ete oza bikamwa nalobi ete oza elombe mwana na pate kumama merci mpona nyonso tata oza Nzambe okotikala Nzambe aleluya Yesu Masia aza na bomo indeko molingami Yesu Masia aza Nzambe bozali seli koyona se azana bomo bien-aimé oyakela molimo na yo azana bomo oyakela bomo na yo kombo na Jésus-Christ de Nazareth l'homme de Galilée oyakela yo azan Nzambe na bikamwa bien-aimé azana bomo yenda bendi opembeni na ye wana uti ko fungola monoko pona ko peselo kumunde ko molingami ata soki malade se koti nzoto ata mikakatano etelemeli yo ata ngomba etelemi bien-aimé yeba ete oazali boso na yo azana makoki ya kolimisa maladi azana makoki ya kopakatisa bangomba mbangu bien-aimé akangisaka monoko ya mbonge akabola kambai na biteni mibale aza Nzambo ya nguya bien-aimé oyo ye kokutana na elelo yango na ndeko molingami tokogumba moto na biso Nzambo to yokolukanga na yo Nzambo santo yokaki moumbu na Nzambe kolobela biso lobiete esengeli na biso to tambola lokola papa na biso esengeli na biso to landa batrasi ya Nzambe na biso bakobelo bia Nzambo santo biso pesengeli tozala ba santo lokola ye bien-aimé oyebi motema na yo ndeko molingami oyebi bomo na yo la Bible dit rachetez les temps car les jours sont mauvais lelo tozali ko ganga lelo tozali ko loba lobi tozako tango suto koloba lisusu te bien-aimé poto oyebi mokolo Yesu ako yate lelo basali na Nzambe bazali ko ganga bazali ko sepumone bazali ko ganga ko loba bien-aimé ndeko molingami wapi mbuma ya misala na yo wapi fruit ya repentance ozali ko bota ndeko molingami ozali ko yoka maloba na Nzambe butu pe moi oza ko fule yango pie ndeko molingami eza pasi pe mawa pona yo soko ozali ko yekola ko tia maloba na Nzambe na misala te bien-aimé tale tamboli na yo liloba na Nzambe ozo yoka butu pe moi ni oboyo kangi motema incrédulité lati yo kilo na ba moelle épinière bien-aimé ozali ko boya ko changer ozo boya ko zwa motema ya sika ozali ko boya kozwa bongwana ndeko molingami soka ndema kumielobi kuyoka ezali malamu Nzambe asepelaka nde na bao batiaka liloba na misala mpe bazali kozwa décision ya kokabwana na lisumu ndeko molingami tango ezali mpona yo te la Bible dit c'est Jésus-Christ qui est le maître des temps azali maître ya temps mpe ya circonstance ndeko molingami oyebi lobi na yo te oyebi nsima lobi na yo te nsima ya poso moko oyebi likambo kokomela yo te bien-aimé ndeko molingami lelo yango Bible lobi aujourd'hui lelo kaka soki oyoki liloba na Nzambe n'endurcissez pas vos cœurs. Bible dit ko kanga motema te. Lelo kaka soki oyoki. Ko endurcir motema na yote bien-aimé. Po sima ya mwangongeza ya Nzambe. Lobi eza ya Nzambe eza ya yote. Ezali ya ngai te. Yango ndeko molinga mitale etamboli na yo. Okotaki wapi? Omonaki nini? Olobaka nini bien-aimé? Okoma champion ya matongi. Okoma champion ya kofinga. Soki évangile ezote ya mayo za kofinga za ko décrire bien-aimé. Bongo la motema mwana na Nzambe bongo la motema Yesu akufa kipona yo bien-aimé okomikitisa liboso na Nzambe na ngunga oyo ndeko molingami Nzambe azomona motema na yo okoki kobombelanga lisumu na yo nakoki kozala hypocrite liboso na yo me liboso na Nzambe te bien-aimé parce que Nzambe ayebi kotanga motema na ngai Bible biete atanga bapa na biso banda tozalaki na kati ya mabumu ya bamama na biso azala makoki ya kolakisa yo film ndenge ozalaki kotambola na kati ya libumu ndenge obimaki mokolo na liboso yo tambolaki epai nyonso yo kotaki bien-aimé Nzambe wana azana film na yo na maboko na ye yango wana ndeko molingami tokomikitisa tosenga mawe pa na Nzambe nkolo ayokela biso mawa soki okokaka kotia liloba na Nzambe na misala te senga kobanga Nzambe kota kati na yo
liloba nzambe sunganga na tia maloba no na misala po liloba na nzambe ndeza bomoi liloba na nzambe ndeza linzele ya kokota na lola liloba na nzambe bien-aimé yango ndeza li mafuta ya kopakola po engengisa biso tokolela mawa na nzambe likolo na biso pe mabota na biso tobondela pe po na bana na biso tosengela bango mawa na nzambe tokobondela no santu na lola papa to yesi kona sena makolo na yo mwana na mpate na likinda we atika kikiti ya bokonzi andima kikolate namba ya masumu po biso to bika yawe to mibwaki na sena makolo na yo longo na bandeko na ngai nzambe to kokite toza ya kopola ya kobeba na kati ya mitema nzambe ba hypocrite to kotala kana misu bo nzambe to likomona na lokola basantu yaya to likoyoka liloba butu pe moi me wapi mbuma ya misala nzambe dali ko mona na te dali ko produire jamais ba fruit digne nzambe na bikamwa ya repentance dali ko yoka le ba butu pe moitata naza sembo tenzambe ngana ko ina sena makolono tata na ekolela nzambe na ekoloba yokelanga mawa na ekosenga bolimbi simpolo yo mona kama kanisi ngai atali kanisi ya mbindo tata we mataki na motema shilo nzambe limbisa ngai papa yokelanga mawa limbisanga mona na pate bikane so tuna kota kina simakini na yokaki nini tata ata ko lisumba ngo sala mana inconscience ate sala mina subconscience na ngai nzambe mokonzi na sengi mawa na yo na kati bongo inanga Yesu nzambe limbisanga mona na mpate po muto yoko limbisa masumu nde ya kotambola tata muto yoko limbisa masumu nde ya kotelema muto yoko limbisa masumu nde Yesu aza moto na sengo nzambe limbisanga yokela pe bana na ngama wa nzambe apa conséquence ya lisumu na ngela ndabana na ngai te oh shilo nzambe na bombo masumu pe ba koko na ngai nzambe kotangela ngai yango te mosantu yokela ngama wa nzambe pardon papa nazo senga bolimbisi ezala pona bana ngai Yesu yo pesinga ba fruit ya ba ontra ina ngai nzambe nazo senga mawa nkolo na bomoy nazo senga mawa mwana na pate Yesu limbisa tata yo yebi mitema na bango nzambe oyebi moko na bango nkolo na bomoy ono bakina ngamo pasi na Jerusalem kone na pona ngatele na pona yo na bana na yo yango nzambe nazo bonde na pona lisumu na ngai nazo bonde na pepo na lisumu bana na ngai nazo lomba mawa shilo yo yebi mitema na bango nzambe koleka ngai nkolo yo kamawa limbisa mwana na pate limbisa nkolo Yesu mawana we mona biso na butu na lelo nzambe mawana we mona biso bisika to koyaki mawana we mona biso bisika to yimaki mawana we mona biso bisika to kanisa ki bosoto mawana we mona biso na butu na lelo nzambe Yesu tolingi koyoka liloba na yo papa soki mitema na biso ekopeto na mate liloba no ekovanda wapi nzambe Yesu Kristo po liloba no ekoyaka kaka na mabele ya kitoko nzambe yango tozo benga na lelo Yesu tozo pikola banzube Yesu nzambe misisa nyonso ya bololo nkolo ezali ko empêcher biso to yoka yo misisa nyonso ya bololo ezali ko bota lisumu Yesu masi atongo bidipoko na kati na bomo na biso nzambe to yeko senga mawa nkolo na bomo ozala makoki ya kopikola misisa ya masumu kati na biso ozala makoki ya kopikola misisa ya lisumu ozala makoki ya kokata ba rejeto nyonso ya péché nzambe e shilo pikola misisa nyonso ya ba haine ya kanda nzambe ya jalousie kono na bomo o mosantu na Israël e fandi kati na biso bondo kitata bondo kindeza haine bondo kiza jalousie nzambe Yesu Kristo longola misisa na nyonso kati na biso mwana na mpate papa tolingi tobika sokotiki biso tokobika nzambe limbisa masumu to yibaki nkolo to sali bondumba to kendaki kolinga basi ya batu nzambe to kaki bibali ya batu to yibaki mbongo ya batu lelo tala mimbondela tibiso Seigneur to komiko telengana koluka ba délivrance partout zokande biso to za bandoki minene ya bomo ina biso nzambe biso ndeto yibaki lobi biso ndeto sala ki bondumba biso ndeto boma ki lelo passer la tibiso nzambe yo kama wa Seigneur limbisa biso mwana na pate o shilo Zambe limbisa biso mokonzi na kokamwa Zambe limbisa biso papa basi na mabala nkolo bazale kindumba nzambe na bomoyi Yesu totiki mibali na banda kutata toke kozala bakindumba Yesu basi ekoti na nzoto tozoye batelisikani ni pasi uti nzambe Yesu yokamawa nzambe na bomoyi yokamawe papa tozoluka loboko no tozomona yango te zokande biso batuto kimisi loboko na yo nzambe likolo na mituna biso po makomere nepele boko nzambe kusete
pona kopambola shilo biso nde tokangi matoino na masumu na biso nzambe yokela biso mawa mwana pate na butu na lelo bokonzi yoka mawa yozomona bana na bato ozomona mitema na biso Yesu tosengi mawa tata. Merci Seigneur. Uzanzambo kotikala nzambe. Merci Nkona Momoy. On a été tous compatissants, on a été tous miséricordieux Jésus. Miséricorde na yo siliko monanga, te muninde konanga moko na butu na lelo. Uzanzambo kotikala nzambe. Uzanzambe na mawa. Uzanzambe na mawa. Yesu tonda mawa mokonzi. Merci nzambe. Pona kukitisa mawa no liko na biso nzambe na butu na lelo. To pamboli yu elombe. Merci Jésus. Merci pona nyonso tata. O pambola malibela na libela. Alléluia. Yango tozobela makila na mosantu, makila na moyenge bene, makila na oyo antika kilola, akitaki na mokili po biso tobika, makila oyo yakipona kolimbisa masumu, oyo sopana kipona remission ya bapéché, makila oyo sopana kipoto za renouvellement ya esprit, makila oyo sopana kipoto za mitema ya sika, makila oyo sopana kipo nyimbo na biso la restaurer, makila oyo sopana ki po biso tozwa un nouveau départ, zambe na bomoy. Tu bénis le sang de l'agneau, tu bénis le sang de Jésus-Christ de Nazareth, tu bénis le sang, Yesu Masia, et qui t'a katia bomo inabiso, kupeto la tata, bisikano soto yinda kiloko la makala, bipa ino soto itote la kiloko la ngola nzambe, makila na yu esukola, makila na yu nkolo e purifiye biso, makila na yu nzambe na bomo elongola, bindo nyoso kati na biso, esukola biso nzambe na bomo, ekota na motema yande konanga moko na moko, ekota na bomo inangai nzambe ekota na bomo ya bana na ngankolo makila no ekota Jésus makila no ekota partout tata makila no peto la bomo inanga makila na Yesu kolanga makila ya motuya oyaki ko effacer ba ordonnance nyoso na ba loi na ngonkolo ezaki ko condamner biso Yesu makila no nzambe la bomo ekende ko effacer nyoso ya bosoto effacer nzambe ba condamnation na ba alliance nyoso ekende ko effacer nzambe ba ordonnance nyoso kolo oyo ikoma makipo na biso kolo na nzela ya masumu tata o shilo nanga bakila na yepeto la biso mwana mpate bakila no esuko la biso nzambe na bomo bakila no ekota na kati na bala na biso makila na yo nzambe esuko na banda kuna biso esuko na biloko na biso nyoso tata na bakwe nyoso ya banda kuna biso kolo makila na yo mokonzi epeto la mwana mpate makila no ekota na kati na ba frigo na kati na ba congélateur makila no kende ko peto la nzambe ekota na ba chambre na ba garde robe makila no ekota na ba mbeto bipa inyoso na ba mirandako na ba plafond nzambe na ba égout na ba toilette na ba salle de bain na ba douche makila nzambe na bomo ye peto la bibundeli na bana na nzambe nyoso epeto na mana makila no na tango Seigneur makila ya motuya ya mwana na mpate makila ya nyamate ya prophète te ya mosakoli moko te ya révérend mokote ya pasteur mokote nzambe makila na Yesu Kristo makila na berger le bon berger oya sopaki makila ne pona biso tozo belela makila no nzambe epeto la biso elongo na bandeko na ngana tango nzambe makila one suko la biso tata esuko la nyoso za ya biso père elongo la botuto elongo la mbindo elongo la bosoto nyoso nzambe esuko la bandako na biso esuko la mitema ekota na kati ya ba corps âme esprit na biso papa na minama nyoso ya nzoto soki toliaki biloko mbindo makila no ekota tata esuko la biso merci nzambe na bomoi Ozamukonzi, Pambola Malibanga Natal. Merci pour la makila ya motuya. Merci pour la makila ya talo. Pour ma kumelo bina bisoete. To somba mina makila ya motuya ya mwana rampate. Makila yonde komisi biso banana nzambe. Makila na yonde petoli biso. Makila na yonde esaliete biso tondi mama lisusu liboso na nzambe. Makila na yo avoka na biso. Yangonde ezongisi biso bo yo kadina nzambe tata. Yesu tika makila na yo petola biso na butu na lelo. Makila ne suko la Bible na biso matoi na biso na misu nzambe epeto la mana makila nonkolo puto yoka yo tumona nkembo na yo imitima na biso ndima yo mitima nyoso ya mabanga tata ozala makoki ya kokomisa yango misuni makila na yo epeto la nzambe merci mokonzi na kokamwa upambola mapona makila ya talo upambola mapona makila ya mutuya upambola mapona sacrifice non ekulusu nzambe le vainqueur de Golgotha soit béni merci nzambe na bomoi uza mokonzi kotika na mokonzi
elombe pambolama, elombe kumama. Ozanzambe pona musala ozala kine kuluso. Oza elombe tata po yo kwesa ki mungu na kao Jésus. Pona ntida na makilo yo sopa kinzambe na ngomba ya Golgotha. Merci mokonzi. Au pambolama Yesu, aux ensemble. Alléluia. Gloire au Seigneur. Jésus-Christ est vivant. Jésus-Christ est puissant. La man cachée est vivant, bien-aimé. Azan zambe na yo. Azan zambe na ngai. Azan mozali siali kolonase. Yende tata na yo. Yende nyonso pona yo, bien-aimé. Yende azan nyonso pona yo ndeko molingami. Yango makomi lo biete soki Yesu te. Lokwa kosale loko moko tende konangai. Bobele zambe nda simbi ngai. Asimbi peyo yango lelo to telemi bele meto bele la molimo mo santu na tango molimo na nzamba kita azwa bokonzi kati na biso molimo na nzamba kunza molimo na nzamba ya kosakola molimo na nzamba ya koluba pona yo molimo na nzambe akita lelo azwa na ye bokonzi likona bibundeli na biso likona milimo na biso na kati ya mabota na biso na kati ya bana tu molimo santa azwa bokonzi arenye na butu na lelo to bondeli na kati na milimo na biso. Alléluia. Le Saint-Esprit de Dieu doit libérer la yo. Molimo mo santu na zambe yo za bwanya na biso. Molimo mo santu yo za matoi na biso akoyoka. Molimo mo santu za motema na ngai akondima. Molimo mo santu yaka. Yonde mutolobela kanga makamba bokunza likolo. Yonde yaka ko soufflenga volonté ya nzambe pona ngai. Molimo mo santu na butu na lelo to lingi ya kolobela biso. Jwa makambo za likolo bama na lola. Jwa makambo yo yoki kuna na likolo. Yaka kolobela mona na moto na butu na lelo. Molimo mo santu ebi motema nyoso eza disposé na butu na lelo. Molimo mo santu ebi motema nyoso eza disposé. Yango na tozo belela yo. Kitila biso na bonzambe. Kitila biso lelo na makoki ya bonzambe. Kitila biso lelo na maloba ya likolo. Yaka molimo na nzambe. Pour souffler biso volonté ya nzambe pona moko na biso molimo santu zwa bokonzi na kati ya mitema na biso zwa bokonzi na kati ya bibundeli na biso zwa bokonzi na kati ya mowumbu ya canal o tata sepeli ko utiliser mukona lelo molimo santu zwa bokonzi. Cher Saint-Esprit régner, cher Saint-Esprit régner, cher Saint-Esprit bipai nyonso bana na nzambe bazali zala mokonzi zala motambwisi sokola matoi na biso molimo santu poto yoka yaka molimo na nzambe yonde makasi ya ba faible molimo mo santu yaka telemisa biso bipa yo to pe yaki molimo na nzambe yakolobela biso na butu na lelo tondi sama na mitema na biso molimo mo santu o makomi rebete bipa yo zali absence totale ya monguna molimo mo santu zwa contrôle ya bibundeli na biso molimo mo santu zwa contrôle ya bana na biso wana bazali kolala ba amna bango zwa contrôle na bango. Cher Saint-Esprit tozali kopela yo na butu na lelo. Merci molimo na nzambe po toyebi tozakati na biso po matoi ekoyoka nzambe lelo eza matoi yo bongisi eza matoi yo zwi bokonzi eza matoi yo simbi molimo mo santo. Merci mitema nyonso ekondima lelo eza mitemo yo lengeli molimo na nzambe yango toali kokitisa yo l'esprit de Dieu ya kosakola ya koloba po biso tobika. Alléluia. Yesu aza na bomo, Yesu aza nzambe, Yesu aza mokonzi, Yesu aza mosikoli, aza mokangoli ya solo, aza mobombi ya solo, aza molakisi nzela tata na bana mobali ya libala mobali ya kitoko elombe engambe mokonzi munene oyakelaki likolo pe na se azali nzambe na bikamwa otwali kolanda ngai na yo butu moi otwali kotatola bien-aimé moto akabola yo na nzambe oyo te moto akabola yo na nzambe oyo te bien-aimé soki moto akomi kokabola yo na nzambe ndeko molingami kima moto wana makomelo bie senge eleki malamu ngai na yo tokota lola loboko moko ekozala na maboko mibale pona kubwaka malali felo ndeko molingami moto azali kolongola yo elongi na nzambe moto azali kopekisa yo oyo kanzambe moto azali kopekisa yo omona nkembo na nzambe tozali susu na tango tokoki kosepelisa bato te bien-aimé tozali susu na tango tokoki kosala plaisir ya moto te bobele ya nzambe na lola bien-aimé makomelo bie te tokomi na ngonga oyo
oyo azali likonga na ye amilengela oyo azali neloko ne ya motu ya bien-aimé chango na mopanzi bien-aimé soki eza neloko moko oyo omonaka ke soki yango te okokoka te ngonga yango esengeli okabwana na yango bien-aimé mpona kosomba bokonzi na likolo ndeko molingami moto akabola yo na yesu te ndeko molingami moto akabola yo na nzambe te ndeko molingami moto akabola yo na masiya mwana na mpate te kangama na yesu tokomi na mikolo ya suka bien-aimé mikolo ekomi mabe ndeko molingami esengeli na yo kangama na nzambe esengeli na yo kangama na basali yo batindami esengeli na yo yoka liloba ezowuta likolo esengeli na yo banga nzambe okabwana na lisumu na baforme nango nyonso bien-aimé obika. Alléluia. Jésus-Christ est puissant. Jésus est Seigneur. Aza nzambe akotika na nzambe. Yangwana to telemeli Satana. Au nom puissant de Jésus, nous telemeli puissance de ce témoignage. Nous continuons sur Munguna, nous continuons sur monde à ténèbres. Au nom puissant de Jésus, nous bénissons la yo, nous détruisons la qualité manabana na nzambe. Na kombo na Yesu Christ, nous allons beaucoup ata ceux qui étaient, nous allons beaucoup dire ata ceux qui étaient. Nous telemeli kajapemba, ba distraction même la kabiso na ba forme nango nyonso to empêcher yango to pekisi yango atamokisa la kena kombo na Yesu Kristo. Merci Jésus. Uzaye le pré okutika lelo mbenzambe bokote akani na yo. Alléluia. Bana na nzambe sans plus tarder lipa etokuta mitoko betela Yesu Masiya maboko toko betela elombe maboko toko betela nzamba bikamwa aza nzambe ya kobetela maboko bien-aimé nzamba bikamwa aza nzambe ya kobetela mololo aza nzambe ya kopesa lokumu ndeko molingami soki ososolaka monene ya nzambe esengeli obetele maboko na ngongo oyo okumisa ye. Alléluia, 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 il est Dieu, les rois des rois, Nzambe, akotikala Nzambe, alléluia, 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 gloire au Seigneur. Merci maman na pesio maloba nzamba pambola yo. Aza Nzambe akotikala Nzambe mozali sina likolo na se apambola ma Yesu aza malamu alléluia bala na Nzambe sans plus tarder tovandi kimela lobela Nzambe nanga likambo po etazali Nzambe akotikala Nzambe mon santo na Israël ekosina libota na Yuda le roi des rois Nzambo ekela kilola pe mokili mon sato moyengemen to eko pambolo ko kumisa ko netolo ko lobete tu es Seigneur Adonai toloba nini papa to eliboso na mwana na motote. C'est la Bible qui nous dit tu es le chemin, la vie, la vérité, le véritable refuge, mon Dieu, mon roi. Sois loué, sois béni, sois exalté. La lumière du monde, l'étoile brillante du matin, 3 fois saint. Le Dieu qui brille comme les neiges dans son trône, qui ne tache noire. Alléluia. Na pambole o mokonzi. Lobela biso na ngongo tata toza banana yo. Lobela biso na ngonga oyo mokonzi to bika. Poète, c'est ta parole qui libère, c'est ta parole qui guérit et c'est ta parole qui sauve. Na disparaître yo paraître Nzambe na bomo ikolo na la kanale ya pamba punda. Oyo ko mata na mokongo, oko mata na kati na mokona yo pour ko transmettre de ta part pour tozwa bon moy. Les dieux qui sondent les reins les cœurs, oyebi posa ya banano Nzambe na lola. Lobela biso mon santo na Israël, lobela biso elikaba santo tolingito yokayo, tozali en direct de 3W Radio TV Bikamwa Nzambe na bomoy, tolingito yokayo mo yengemen, tolingito yokayo Nzambe na bomoy. Tangu ifeni Père de gloire. Merci parce que tu as opportunité à ma lame. Tu fais grâce à celui que tu veux et nous voici Seigneur. Tu nous as appelés, tu nous as fait encore grâce Seigneur, malgré tous nos péchés. Malgré le crime, malgré les accusations, mon Dieu, mais tu nous as aimés pour nous appeler encore ce soir, pour écouter ta parole. Parlez-nous, Seigneur. Zambena pinko limono konanga. Et je porte ta bouche, mon Dieu, na boaki, mon kostolingito yokayo. Zambé pambola mon bounon, Zambé Marie de Jésus. Pambola Dorcas Victoire, mon Dieu, mon roi. Pambola Yvan Noyesou. Pambola René Jean. Pambola Papa Mos. Pambola Papa Laurent. Merci papa, merci Saint-Esprit. Soyez les bienvenus Saint-Esprit. Tu seras avec nous du début jusqu'à la fin. Nous voudrons t'écouter, l'agneau de Dieu.
Merci papa, j'ai prié avec assurance dans le nom tout puissant de Jésus-Christ et de Nazareth. Alléluia, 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 alléluia. Jésus-Christ est Seigneur, notre rédempteur est vivant. La paix sibino ba shalom. La paix sibino ba shalom. Bana Nzambe. Bana Nzambe. La paix sibino ba shalom. Tozali en direct ya radio Kobenga bisote na ngongo eza dérangement parce que Nzambe a bandi déjà koloba. Jésus-Christ est Seigneur, notre rédempteur est vivant. Ndeko nanga kota na radio Beta 3W Radio TV Bikamwa. Beta bandeko babolingo 3W TV Radio Bikamwa, plutôt TV Radio Bikamwa. Tozali en direct de Facebook grâce Bikamwa. Ba shalom ba papa nangai loboko na motema moto na sekondima oyo kamwasi a parler de la part de Dieu ezamala mumingi tata Nzamba pambola yo pona komikitisa na yo Nzamba pambolo mama. Les femmes de distinction, vous tous, que le Seigneur vous bénisse les mamans. Na bo sanité, ba combattant, ba résistant, combat un bon combat pour avoir la victoire. Résistez au diable, il fuira loin de nous. Merci, merci, merci. Na keko pambola basali na Nzambe, basi na Nzambe, loboko na motema, Nzamba pambola bino motona yambo papa honoré. La chose à l'excellence, que le Seigneur vous bénisse na bo sanité maman. Molonga nino mama bana. Mama bana Nzamba pambola yo na bana na yo na bakoko na yo. Jésus-Christ est Seigneur. Ndenge kana lobaka sacrifice sinon se futaka mama. Nzamba tikala kana nyongo na motote. Que le Seigneur vous bénisse tous. Nzambe apambola bana Bikamwa nyonso de partout. Na kosenga bino bolimbisi bana na Nzambe. Na saiki kana kati ya musala na Nzambe na laki libanda ya Belgique. Je suis rentré à 23h moins que donc voilà. Nzambe apambola papa Len mama Jacqueline bosunginga mingi tozalaki na bango journal lelo na soki bango kaka na nzela ya pour la gloire de l'Éternel na nzela mosusu te soki toko bunda pona mabele na biso bana na Nzambe ezali pona gloire na Nzambe soki toko tambola pe kotala pe bandeko mosusu ezali pona gloire na Nzambe. Nzamba pambolo pasteur Bobo Nzamba pambola yo Nzamba pambola surtout papa Len kabongo wani mema Nzambe akubenisha kongolwa na kubenisha Jacqueline wa Yesu na bosa na tejanina Nzamba pambolo na papa Nzamba pambola pakisa Sabaote Nzamba pambola yo Nzamba pambola yo Sabaote Nzamba pambola yo Nina Nzamba pambola yo Nzamba pambola bana nanga nyonso bo comprendre nga nazaki libanda Belgique nazo pambola bano epai nazalaki na bango lelo Nzamba pambola bango tozo koba seko koba tokolemba te bana na Nzambe po eza mosala na tata bino pe boza bana mayele parce que bovandi bozeli tala lobi ba mosusu tango ekatanaki bapesi bravo na sata lali na ye mais mwana mayele alobaki le tombeau est vide esengeli tombeau etikala vide c'est quoi yango bana na Nzambe na mikakata nyonso na komekama nyonso koloba te ke o diabolo alongi ou bien likambo elongi sepela lobaki ezali manœuvre mais Jésus-Christ est Seigneur. Tozo koba seko koba bala na Nzambe sans plus tarder. Jésus-Christ est Seigneur. Tem na biso ka nenge papa lobaki yango bande koba bolingo. Yango na tobaki si moi tem moko ya muke soit affranchi. Bande koba bolingo Nzamba koloba na biso tozala affranchi. Ceux qui tozala affranchi du péché, prière na biso kozala efficace. Alobi soit affranchi du péché pour que tes prières soient efficaces. Yangona bana na Nzambe le grand secret. Oyoki na mbanga tata lobi pesa falanga yaka na action de grâce sacrifice de. Oh bandeko babolingo sacrifice ya royaume ya la kateo. Sacrifice bandeko ya sali ya bénédiction pour le bonheur et la kate. Alobi que je vous ai créé pour le bonheur et non pour le malheur. Motaboy bonheur, motakoti na likambo na likambango ya lakinini o bonheur ya jardin d'Eden boyebi li solo ya jardin d'Eden et pas tata sala ki tout makamo sabi bokota bovanda tout pour vous sauf moi eloko wana mais abolo le dragon ya le biboyebi ne sabi no te eloko wana balobi bo simba te soki bo simbi bokokani na ye tango basimbi bible lobi bakomi libanda motakala yango wana bana na Nzambe tokolinga toyoka parce que bato ebele bako réclamer po nini vinanga boye nasali nini Nzamba pambola yo
nzamba pambola ngai bayetoaki liboso ya tata tolobi tata e limbisa biso tobebisaki yo tokokwea na makolo na nzambe eloba likambo yango na bana na nzambe kozala malamu lelo yo na ngai bolimbisanga bana na nzambe na mwa basili mosusu ya malamu te me limbisa mwa mokosa yango na bana na nzambe bolimbisanga vraiment en tout cas na politesse nyonso nasengi bino bolimbisi alobi soit affranchi bandeko babolingo du péché ngai te eza Bible pour que ta prière soit efficace yoka likambo oyo bandeko babolingo prière ya linini prière ya bitumba prière ya linini ezali arme yango nani o Jésus-Christ de Nazareth. Dans le nom tout puissant de Jésus-Christ de Nazareth, je me lève contre toi, Marie des nuits. Dans le nom de Jésus, tous les mariages nocturnes. Dans le nom tout puissant de Jésus, Yoka. Dans le nom tout puissant, armée sophistiquée, Jésus. Mais on s'assure que vous en êtes dans ma boque. Hier, Jésus, on attend au nom tout puissant de Jésus. Au nom tout puissant. Est-ce que on s'assure? Mais hier, mon moutalobia, ouais. Alobi soit affranchi du péché pour que ta prière soit efficace. Tokena nutoyo kana lombango tango eza moke ngongele kibana na nzambe na kozoka maloba 20 minutes. Jésus-Christ est Seigneur. Romains chapitre 8 verset 1 à 2. Marie de Jésus. Zala attentif bana na nzambe po lilobezo bima po yokangola marapo kwa lelo. Pasi eleki mikakatano. Lelo ba telefone nyoso eleka ya milelo. Milelo na milelo nzamba pambolo tata yo sosolo lobi nga mama grâce neko kwela makolo na nzambe na yo parce que ngande na baby civil nga na miteki ndengolo ba lokwa likabo na kati na wenzo oki motoyo oyo Bible lobi vous connaîtrez la vérité vous affranchira. Maman pardon na pesi yo maloba toyo ka recommandation nzambe na kata thème na bisa lobi soit affranchi du péché ozoyo kangaite hein. Sois affranchi du péché pour que ta prière soit efficace. Maman Tangela Bisso, Romains 8, verset 1 à 2. Merci, maman, que Dieu te bénisse. Amen. Romains chapitre 8, verset 1 à 2. Au nom de Jésus, la première Bible. Il n'y a donc maintenant aucune condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ. En effet, la loi de l'esprit de vie en Jésus-Christ m'a affranchi de la loi du péché et de la mort. Amen, maman. Voilà mon tasepele, tango nzamba lobi. Il n'y a plus de condamnation pour ceux. Oyo kolobi nga yoyo, na kati na Yesu batongo de bisoyo, na kati na Yesu, na kota condamnation ya lisusu tenzo kokosi. Bana na nzambe okosi. Condamnation kozala te na nani na moto ya kozala kati na Yesu. Kozala kati na Yesu elingi oloba nini. Kozala kati na Yesu lobi na kyo buka. Na agrese zabolo na makofi. Na fiziki tio toka. Toki. Tata Toyo kana bien. Bana na nzambe. Il n'y a plus de condamnation. Mais c'est bien. Il n'y a plus de condamnation pour ceux qui à Jésus. Ceux qui sont à Jésus, eza nani. Yango na bala nzambe toko yoka lelo nzambe lingalo belondi ni lobi toka ki bato mibali wana mibale boka ki moko ndenge ayeo alobi etumba ina kota kuna te onaleka te omesoi mama oyo elengi boka ki metango moto likambo ya soi alliance ekoti kwa moto akoti na kobe fini. Moto akoti na kobe fini akomi makalanga na pesi e condition ayelo pepele bana na nzambe mawa talandengo sili likola lo pepele talandengo silio likola elengi sukali ya tango moke lelo tala opakata kyokyo tiki mama bana opakata kyokyo tiki tata bana olobi mobala ngwa eloko te na makambo nyonso zero na lia kaka franga me yo kende ke pa moto wana. Tande ko ba bolingo toka kibana na biso lobio ya mibali ba mama situ ba mama yango na bana na nzambe sans plus tarder nzambe na makambo ebelete nzambe alobi na biso pour le bonheur le créateur notre Dieu na yako confirmer lelo mama tika la ko yebango ke nzambe azana bomo
Mama tikala koye bango ke Adonai azana bomo. Zambeno akela kilo la pe mokili azana bomo. Il a un mot à dire. C'est toi, c'est vous, c'est moi. Ana liloba moko kaka soki alobe ale Goliath akweyi. Bana nanzambe soki tata lobi liloba moko kaka Goliath akweyi yo. Yo za wapi. Lamuka lamuka. Tata pesi biso recommandation moko kitoko wa bana nanzambe toyoka. Toyoka bana nanzambe. Lobby. Bande ko ba bolingo. Soyamba ki Jésus comme Seigneur et Sauveur. Ozala ki koto saye. Ozala ki ne sengo. Olobi na kisa solobi nzambe merci opienga visa na ko kende pario. Nzambe merci na ko kende UK na ko kende Belgique na ke Canada. Olobi nzambe na ke États-Unis de l'Amérique. Kumbisa masanzora ma moyembi yo. Mobangi nzambe mosambe li metala lelo depuis yo komi. Bande ko ba bolingo yo koti kobeni no e détourner yo bon nzambe. Nzamba ko betambela o nzamba ko betambela. Oza wapi tata lelo kolela okolela nini nzamba yana makambo wana te yo ke ndoko ndima osala na pharmacie osale lizabolo lifuti yango na ndima yango encaisse yango supporter yango nzamba yana o problème te o yaya mama Kongo nzamba pambola yoyi nzamba pambolo yaya bande ko babolingo eza pasi pe mawa Solange oza wapi na papa mobali na Solange bana nangai bon la naga kuna les États-Unis Solange nzamba pambola bino nzamba kotika nzambe o mingi akolobezalite bandeko il est le maître des temps et des circonstances. La Bible dit il parle tantôt d'une manière tantôt d'une autre. Oboya ki nzambe ngaite toyoka yo moko yebe pa yo bandaki na nzambe osala ki alliance ni na nzambe bandeko kaka Bible na mapeka butu tongo midi pa kitambala na moto elongwate bomoninga mama na bino nakomi na moi méthode na roboya moi kitambala parce que na ebite bato bakanisa ki doctrine nini ana likambo na likambo wana te luza level te ye problème ne ezalinde yo bomo inona ye na misala na obandeko ba bolingo tata pesi moto condition te kanga kitambala kotia luza level te kotia malasi te konti te me landa moto kotia kitambala elongba na moto te boka ki mwana masio mobile aboyi ye moi bandeko ba bolingo alobi nga mari de ne longwanga depuis la bande okaka kitambala elongwa na moto te elongwa na moto te sukola ta mutu te yaya babali o mobile wana komboka ka basolo na mutu etumba ebongisa mwa nzoto soko bongisa nzoto no pour la gloire na nzambe na mobali na yo atako mobile ateme ko bongisa la popo na likanisi mwa mabete bandeko nzambe akonda na yo te kaka yo na kitambala na moto pe papa lobe alingi ali abilia na ye tango ya linga ko baka pembeni atonda kitambala elongwa na mutu yo sukumi tato lobi longwa kuna okolanda kitambala ifo zonga na mutu bandeko babolingo na kati ya Biblia nini o tata lobi tina ngonga na mobala na posa na yo kitambala ya langa na mutu bato bakomo kendo soma na bakole ko bamba kitambala ye mama wana lobi no lata kitambala elongwa na moto te kendo lande na ndako noko kutaka bena kitambala mo ina butumba etumba moto atoshi kitambala me aboyi koto sanza komba aboyi koto sanzambe etumba Yesu masia kitakata likambo yo lelo Yesu bato ba comprendre ndinga na yo nzamba pesi bato recommandation abi to landa ye to late lembo na ye to zalaba na ne ya sepela biso to bandeko to conquérir territoire biso bandeko ba bolingo alliance tate vanda kataliso me botala tata koko Abraham na lingali solo wana nzakomba lobine awate yobe kuna nakutana nonde kuna bato bakanisaka kokutana na nzambe bene la bénédiction la vie abondante de l'Éternel c'est ça moto ozo vivre bandeko babolingo na bilembo na nzambe na kati alliance nzambe okolala na kimia otelema na kimia tango kobondela na sengo okoki ovanda ta 4 dita mabolongo kobondela yoko yeba to zawa pitata kokumbo na niveau nyonso bato babi me azwi liboma onini nakotalaka mwana moko ya moki akote ya liloba batindelinga ona kata portable nanga akote ya liloba bandeko sobo akoyoka chiluba nakolela na binzambe nzambe nanga o bakodetourne ete na zabolo akoloba na chiluba moninga na akoloba na français bandeko fobo kamaka mwana mobali wana akoloba
enga yo batusu bayoka ka français te bandeko esengela kiboyoka likambo mwana mobali wana koloba ende makambo to kobeta mbela na kata bikama butu na moyo motaki oteka komiteka lokwa likabo likola franga botala nano mwana mobali oyo mamo ya kufa na gaza bato bayebi na fingi yete ndenge forme nenzambe asareke motonyo so ayebi bandeko pardon era bato suso ko talo lobi elima o moto bando bolimbisanga na fingi te me mama modolo wana mama koko yo kamata mwana mobali boyebi ke na vérifier mwana wana mobali wana abengi biso na mona ena ngola na mama wana a présenter nga lobi o mwana kasinanga mais il faut tala ndenge mama na ko na mwana wana bandeko koko na ye mwana kitoko ya modelo wana bandeko otali mwana obi mwana ana étoile mwana ana avenir bon botala mama wana ako kamata mwana wana ko kotisa lobi mais la soupe tala na forme azalaki modèle d'abord na zaki na nature bandeko boko limbisa nga ya mwa solo eyebani nango mwa solo malgré franga malgré nyoso mais mwa solo bandeko akabata mwana na deja sola nzoto ko bima bosu akabata mwana moto akoti siye alobi lianga ngoni ni ndunda te matembelete me liana se enga yo nzambe kanganga munoko bandeko babolingo omuli likamba likama ongolo bakana ba internet mais sona na bino na kata sal na fungo la poke parce que mission nzamba pesinga yangwana yango wana bana na nzambe sentiment diabolique mote bomi biso lelo tobi bengi na bato ya mokitolo bi ba grand o adoro comme si nzambe comme fanatique ni à 100% attaque kumbo na kati ya kufolo bina landa kalanga mwana Zaire botika boko kelanga zuwa kalanga mwana Zaire bo monite ndenge na ke akotambola nanga na ba mikili ba partout motokoti kobeli kola bisengo tanga mokebe na ko kumbo na mikili wapi yango lelo e ali etumba mais Yesu akokumba motimo koloye kokokisamako Yesu nani ako freiner Jésus ce qui Jésus a le atamboliso monde entier personne ko sale la mota mokili sentiment te bien aimé akolingo lelo akwa fanatique no lelo lobi akozala numéro 1 premier ennemi no numéro 1 ce qui intéresse até intéressealité fini osa rejeter asa sous un sentiment non te ako gagner ni parce qu'il n'y a plus l'intérêt. Ozomona makambo bana na nzambe. Et pas yonde sengelito sosola. Bien aimé sosola mokileta bareboza kanda tabareboza nini mafou. Tu dis que pour la gloire de l'Éternel, on manipule les lolobité, tu peux pas me manipuler 2-3 fois. Natikali manipulation à gloire et ensemble. Bien aimé, ce n'est pas facile, hein? La crainte de Dieu, c'est ngala lingi motonyo so asosola mokili. Ozala manipuler te pour l'intérêt moko songolo en dehors de l'intérêt de l'Éternel. Oh Shilo. Moi si Nzambe kamatela biso Galates chapitre 5 verset 7 à 9 s'il vous plaît maman. Merci maman. Totangi makomi ba Nzambe Galates 5 verset 7 à 9 et le Bible. Vous courriez bien. Qui vous a arrêté pour vous empêcher d'obéir à la vérité? Ok. Cette influence ne vient pas de celui qui vous a appelé. Un pain de levain fait lever toute la pâte. Amen, maman. Marie de Jésus n'a pas sur 2 minutes là, mais la moi, maman, Jésus-Christ est Seigneur. Développez mon manqué, maman. Nzambe na gazi to tukota masina zamba introduire à lobby tozalaki ba Christ lobby tozalaki ba te ya sango malamu lobby tozalaki ba yembi tozo yemba pona lokumu na Nzambe Biblia na se ya mapeka yo muto exhortateur soko moni muninga te oke kutana ye boni ozalaki boni mona na kite sango malamu ezote ya ma est-ce que je landa 1 heure obandaki malamu melelo zawa ma première bi obandaki ko kima mbangu malamu nani empêché yobo ya koto sanzambe. Amen. Lelo yo wana ozo lelo lobi la umbe na bikamwa solution ezate mama ya likambunanga solution est-ce que yo telemité parce que nzamba sala kaka na bato azo tambola na bango elongo. Mais ce ko telemi bien aimé yo zwa kaka exemple ya bana na Israël na kobima bango en Égypte.
Nzambe lipate telemi etamboli bango pe batamboli. Soki lipate telemi bango pe batelemi. Mais yo telemi Nzambe a continuer marche bien aimé. Quand comme il la lelo on lui a dit que la solution est comme nange jemona na te. Et on m'a connu le bio banda ki balam. Eh maman na koti te moté mais je beta soko yo kité il est balanzambe oza na kimiate. Mais lelo pongi est dominé yo. Lelo bien aimé makambo ya ki ko ke lengi lobi ya Nzambe lelo komi bololo. Ozo yo kangolo ko ozo yo kangote. Mais le nenge ni Nzamba sana kati ya bombo inonde ko molinga mi. Et c'est ngi yo tambola na Nzambe nzela moko. Ce qui Nzamba pas yo peut pas. Nzambe avancer yo peut avancer. Balobi moyibi tika otiki, kinduma tika otiki, lokuta tika otiki, moyibi tika otiki. Bien aimé obandaki balam. Le tande ngozongisi. Obwaki Nzambe yango makomi ezoloba nani apekisi yo po auto salisi Nzambe te yango makomi lobi influence wana euti na Nzambe te parce que Nzambe jamais ka ko bambisa bi telema alléluia on a to ça bato kotambola tito kota na lola o telemi bien aimé yango moni makambo nyonso pe na kati ya bomo ina yo etelemi yes influence wana euti pa ya satana po ayebi ete soki ovandi na sama kola Nzamba bikamwa soki o mettre malobo mwasi na Nzamba zote ya biso butu mo ya pratique yo kobika yango empêcher yo yango makomi lobi Nzambe nde apesi influence wana te mais satana nda kodisi influence wana kati na yo po yo to salisi Nzambe te o tambo lisusu na Nzambe longo te maloba na Nzambe yo ka lisusu te po sa kolanda radio kuto ko mosila yo yeba ete satana va empêcher yo bien aimé po yeba ete Nzamba za lelo ka motuya ko sala po la bomo ina yo yango aza ko tia o barrière mais makomi lobi nde ko molinga mi mama zote ya biso butu pe moy o koti na magasin ya moto bina tiata mwa bombo na munoko bibi elobi litanga moko ya lisumu bien aimé bebe saka bomo imobimba yes lisumu okena ya munene zate bakomi elobi toute iniquité est un péché et sengeli la biso ça ile Nzambe sans kokakola yango eloko nini osalaki bien aimé yango lelo etelemisi bongo eloko nini osalaki ndozali ko avancer bien ozo tambola malamu o matati na likola ngombe pesa témoignage mais otande ngozongi sima o cité bien aimé osalaki nini o simbi nini o yoki nini nani ameni yo de sika mabe tolini ni yo yoki bien aimé yango makomi lobi litanga lisumu moko ebebisaka bomo imobimba baobi ezaki moloko ya mwa levire muke otie na pati moko ya munene ya kantine mobimba to ya so mobimba ya pate to bassin mobimba bassin vimbi mpona mwa levire muke mwa lisumu oyo ezomwa lokola mwa lisumu wana moningo ya benda to abiyaka kaka tokende moto moko aza kuna korbo moko aza kuna boye azosala eloko te me lelo tala bisika ezali Nzambe to landa malubo yo mwasi na Nzambe zote ya biso to tiango na musa to tambole longo na lipata to tambole longo na liloba na Nzambe na Yesu longo po to mona nkembo na Nzambe influence wana euti pa na Nzambe te nde komolinga mi lilobo zo kalelo e telemisa yo e pesa yo décision pour continuer marche na Nzambe mama na zonse dio malo Jésus Christ est Seigneur mosi na Nzambe Marie de Jésus Nzambe apambola yo Nzambe atondisa yo Nzambe asalela yo lisusu mama soki Nzambe akotondisa lobi obimisi susu tokopambola ye nazala nga na commentaire akotia te po mwasi na Nzambe asalobi ya motuya bana na Nzambe Jésus Christ est Seigneur bana na Nzambe nalingi tososola likambo moko ya mwa moke eyaki na bato moko bazwi bozwi ebele batondisami na bisengo ya mokili mituka bavion tout biloko ebele bwanya na bango evanda sagesse bayeba tellement bayeba nani opusa nolobele likambo ya Nzambe bacholi Nzambe balobi na Nzambe pakata longwa liboso na biso bien aimé Nzambe c'est sa parole ceux qui moto na Nzambe atelemi azote yo liloba yo tosite yo bwaki yango yo bwaki Nzambe elingolo bobi na Nzambe pakata longwa liboso na ngai etambola bana na Nzambe fungola matoyo yoka Nzambe alinga lobelo likambo na buto alelo oleli mingi bien aimé journée mobimba ya lelo bana na Nzambe nano tokomi oui tokomi déjà à peu près 1 heure hein, si je me trompe pas lelo yo bana na Nzambe lobi toute la journée à lobby vendredi ezalaka mama e milelo na milelo
mais yoko kaliloba butuna moi wana kati ya bikama oko kaliloba peut-être ça fait 30 ans yoko kaliloba ososora liloba ça fait 40 ans aujourd'hui, ça fait 2 ans 3 ans. Bien-aimé, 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 nini kaka, comment Zabola koko dominer motoboye? Zabola dominer yo, pourquoi? Pour quel intérêt? Au saleli pe Zabola ngona stratégie wana oyo ze gare nango ozwanini. Et le konini oyo zui bana na Nzambe tozana posa tozwa salaire de la part de Dieu. Tala lokola mama na biso ona koloba oyo persona maki kokufa aki mwasi ne bale siko yende mwasi ne bale aki na bentere ne ebale asala moto ne wana poza bomengo sala boy to boyite mais lelo yo azate mwana te eloko te na bandeko ya tikaka ba weni biloko ngo ba ko kende basili kosila. Bien aimé, laissez-moi vous dire la vérité, mon toto ayebi, puisqu'il y a des femmes qui ont compris cette femme. Babenga babi ma mère c'est un tel, et c'est un tel, et c'est pas yebi. Les lois qui a tiqué le côté, bato batemela biloko ngo ba keiza la kopé sur le koni bien aimé. Kamata lelo kende, tiqué la zambe, bana non zambe. Tale loko wana, e loko bana mibali wana nyoso to ya manipulé boy. Oya zamona mibali mwana mobali ata misato 3e pour la mama wana nyoso bako landani falanga. Yo kende tango bana mibali abaki na mama na yo pusa no bano bi mwana boni bona ba mamoyo abano longwa kuna jaloux yo lingini po alinginga oasira alingi yo boko yo kabande ko babolingo. Yo zali sira alingi yo moto na tango ya kamati mbwana ye. Amelo biberon pe yo moni mbwandenge yako lambo lai après tango komi prier mama na yemba ngambeli ako ebisa bi mwana na lingio fonga na saka mwana bomi nzota bi mama ya linginga nano na mwana bote na bambwa na ye abimbwa ko sele lokote talaka makambo mbwa ko salo yaka kaka abenda bande konanga mbwa o kama te penzo to tiki po mama ko kipanga ko pesa nga franga ba utu ko ebisa na mwana mobala bi mama ngandelo mo mama na ko melanga se master mbwa kaka. Tango mbwa ko ya kamati nga bandi deja ko melanga bibero pa mama ya dia zo kufa omona sa ko se masturber yembo ko boti e suki kane ye problème ne amona ka ndenge mbwa ko salanga na tuninga bimetata tango mbwa sa ko sabongo sa ko se excité te e bongo soki okomi na suka baby mama na kokoma na suka bosoki pe na tie omoni mbwa ko mela mai yango ako lambola penza monoko mbwa ko kende na mwa mai mokyo yange tangi mbwa ko kendo lambola ngwa ko mela yo mbwa nda la ko mela mama na ya kika ako tala ko kamalamu atala ko kamala bo sali boni 4 ans intérêt no ala kinabi mama ko gâteau nano monité ki kae Clémencia problème na ye fralanga alobi mama nga nazo mona nga ngo normal parce que na mona ki azo soigner ba mbwango baso pesa bango ba traitement ba examen ba médecin spécial bazaki pona bango moi mon problème tango mbwa ko sala nga bongo nako kelengi pe pata nga asire kokota bo kilikamboyo tala nano moto lolenga wana yo pousa no kendo te alobi tata est-ce que yebi mama wana kanga noir jaloux moto aboya bengani Nzambe alobi na tina Nzambe te Nzambe longwa je suis bien na bongo na nyoso na boboko keloko mais siko tala bato wana o ba boyi Nzambe parce que bazana bozui bazana ba tout ba koka mais nzoka ndo ane loko teo ba komona yo na batondengo kozinda ba komona ndongo kotika na bondo zero ba komona pe mawa yo bo Nzambe oboki Nzambe parce que yo kokyoza na boni lelo ba koloba anga na babika mwana kaka condamnation kaka nana lobi na bikama condamnation awa bikama ezali yako kwe yo renouveler alliance na Nzambe Nzambe bikama lobi pour le bonheur et non pour le malheur abikala nga kokufa te yo mbela poisson kufa mebela bana nanga ba kosuka wapi yo kende kikuna espion lelo ke kuno mone loko ite zero yaka kotalisa bango mwana na moto nyoso oya kende kikuna basimbie lelo bakonyokole soka sosoli Nzambe onga na tindi kende kotato na Nzambe bikamwa nga Nzambe bikamwa na kokita na kokangola ye na kosikola ye na kobikisa ye biso awezali le pardon c'est une puissance imposition des météo kokendo beta demo makofiteo awezali yaka sosola kamata zotono blindé soudé renouvelle ton alliance nouvelle avec Dieu marche avec Dieu mais toyo kana au moins solo batoyo ba refula Nzambe parce que
bakoka lokuta na bango na vie futa bango moyibe futa bango impidise futa bango balobi nini to ana tango te mwa mbwana nga ko sisanga na ko ka be mama ko penga faranga tala tata nga kikuna pauvre na mama lelo likola mamoyo na sala ke pe loko te kaka mbwa toyo kabande ko babongo na mingi akoloba te Marie de Jésus mama kama télévision no mukanda ya Job 22 s'il vous plaît maman zwana lukaka 15 à 20 zwa 20 à 15 toyoka yona ngai nini zambali ngalo bela biso na lecture zala vraiment attentif zala concentré na lingo zo implice na kati ya message surtout passage parce que boko tuna nzambe ba mituna awa penza mbatuli yo question awa toyoka nzambali ngolo bela yo eloko nini moi c'est nzambe na pesio maloba. Merci maman, totangi makomi dans la Zambé, tozama mokanda na Job chapitre 22, tobani na verset 15 au nom de Jésus, makomi le Bible. Et quoi, tu voudrais prendre l'ancienne route qu'ont suivi les hommes d'iniquité. Ils ont été emportés avant les temps. Ils ont eu la durée d'un torrent qui s'écoule. Ok. Il disait à Dieu, retire-toi de nous. Que peut faire pour nous le Tout-Puissant? Dieu cependant avait rempli de bien leur maison. Okay. Loin de moi les conseils des méchants. Les justes témoins de leur chute se réjouiront et l'innocent se moquera d'eux. Ici, verset 20 et lobby. Voilà nos adversaires anéantis, voilà leurs richesses dévorées par le feu. Amen, maman. Ok. Bandeko babolingo richesse outé pa ya zabole kozala dévoré. Amen. Elengyo yo yo kaki lobi pona zabolo lobi okofuta lobi obando bimato fina. Bana na nzambe lobi okobanda ko bimato fina. Nazaki na moninga na moko personam kombone zalaki ngalula chomba azalaki musongi une belle femme pelouse nzoto mobimba mandefo oyo wapi tala tai tala mwasi pembe ya naturel tala banzela na minoe otali mosolobi oba desina yeto eloko nini bandeko na koyebisa bino lolenge nzambe asalaki ye me na kati ne na bomoto na ye zabolo plus elime bale ye elima ya zamba na ngunda ye elima ya bondoki ye ablendamaki ebe na bondoki bolandanga très bien bana nzambe bolandanga très bien mwana mwasi oyo azui problème très sérieux na mwana mobali moko mwana mobali wana bandeko babolingo bolandanga très bien mwasi na ye ya ndako bolandanga très bien mwasi na ye ya ndako azaki mwasi na nzambe mwasi azaki kosambela mwasi oyo moningo na koyebisa bino oyo pe asonami puisque asaki ete ya chitoko nga na kolobela bino bolanda bien mokolebisa lobi mwana Zaire polingala na kiloko ya chiluba ki muluba alobi nanga lobi mais naza kumona lokola mobali ya mwana na biso oyo akunyata ngai misu ikubeta beta abiyengolo balanga nilika mamumu nene alobi na yibiso dikambo moko kaka po mwana ngo ya biso pe azali mwana malamu etango natalaka mwana mubaji wana na mona akalukula na mekaye ngana bia loba na ngande yondo tali kuno lingyo meka yabona ngina tuna biloko bizali alobi nazali komona biloko bizali po na tester yemba na misato na système misato ipisi alabi kasi loba ka kolingo benda biloko abizali po na biloko te nazalaka mubadi etaka ndenge mwasi na ye wana azali kudina bandeko babolingo bolandanga très bien ngana bisenga bi chobolati chobo esale loko te un temps ulubi nini mama mukunzi na mekanzutu ngabi ugumekanzutu ndenge nini ye ulubi ke aza kunyata yo kufina me bukenda kaka ndenge wana okyo bana na nzambe bolandanga très bien une belle femme mais mwana mobali wana zalaki mwana mobali oui sa femme alaki mwana na biso moko ya bien gentil tout ça là mais écoute bien aimé une femme de prière
bongo mama wana kitoko lokolo lobi mwana popio eloko ni soko tali e mobile lobi zaka zaka bande ko ba bolingo zaka zaka cela veut dire azaki mwasi moko succès excitant o basio zaka suki mobile atali alengi bolandanga bien ndenge la dessiner ye wana libanda na ye menakati bipololo pola tata yo motoko lela lelo bakamoli yo likolo ya bayebi que tout ce qui brille or bande ko ba bolingo ba français balobi le cœur de l'homme est tortué yo tale beli kolo lelo bana mi bale bele ba simbi touche likolani atiki mwa so azala ki ya vie o ya lipamboli nzamba pesa ki welo wana po alaki kitoko bandela mino motane pembe o esi bande ko ba bolingo eloko amalamu ezali eloko ezakati na nzambe o yo pa yesu ako s'incarner moto ya zui connaissance akoti si Christ masia na kati na ye en dehors ya yesu eloko mosusu elite chochen ndenge ezali mais liaki na mwasi na ye mwana mwasi wana mwana na biso petite na biso ya bien en tout cas tolingaki ye mingi mais sikoyo yoka nchoro wana gabi me mama sikoyo yebisinga ke yo so teste kuno kutike biloko bizali azali biloko salila te ulingo benda mwa eloko na tunenga na alibi tukutala makamwana sema suki na kubenda iloko menda azali bende atundisa mina nyonso na lingi nanu kaka po na mekaye nanu na nzutu bongo na kutala bongo ngana kulinga ye kaka pamba na bende mwa mukete na yibiso ke nyonso misato ipesi me na bende mwa muke yo kanga malamu tata mwasi azabolo wana mwasi na ndako lobi wana mwa zolo eteni mbebo esala soki ndenge nini pona ye poudre atiate eloko wana chasaba eloko te me okuna me nzokande oyo zanende ye wana ya solo oyo yoko kendo landa wana bande ko nzoka yoko bolanda nga témoignage malamu si tout batata sopaner bogolimbi sanga batata e abino nyonso tende ba sopanero jusqu'aujourd'hui malgré ya batata mosusu bakoyoka lilobo me ba sopaner atali balobi mama etala nzelo omone na kati ya mutuka magata mama bana mwasi na pembeni me miso kobeta kaka mwana mobile mo apsika bimere yo mère na na bombelo te ngana biso vérité so to yana yo vundes derrière tonda ifo natala na lulango fort papa abi mama ngana bombelo te mwana nanga molima bilanga mama biso na oyebiso kaze oyeba kameka mwa makambo nanga moko pota ko mususu mama nango eba ndenge ko me yolo oloba na biso tu ne peux pas combattre l'ennemi si tu le connais pas mais oza besoin nanga mwana no nazala chochen na kati ya bonzambe me na ko yebiso eloko wana derrière soke tonda mama na bwaki miso etumba c'est parti tabi okyo Jésus sala makambo buka molimo bala na nzambe c'est parti ndeko wana bandi ba stratégie ndeko wana bandi ba stratégie akende na mwana mobile obwe akende bo ayiko bisanga lebi mwana zayi na moni lokwa mbala liboso toli abiso misatonga bite yo kende mbala liboso bino mi bale poza abite so na kere mbala liboso biso mbale na stratégie nanga ekokoka tinga bi me yo lobaki akonyata kofina bongo soki motanyati a fini mais c'est parti à l'obité comprendre nga yaya na lingi to lobisanga belebele nga bi me yo lingi nini yebisanga polela bi mama moi makambo misato wana po misato wana na kuti mwana mobile za kotonda na lingi mais mobile petite na biso na tara mwana na mwasi nenga alaka bien yo moni linga gataka biso moto ko nga makala nga bakabela nga franga betala mwana so ake poto so aza mwana malamu totika mobile abi mama nga na posa na bendeloko nga bibongo benda ta abi mena ko bendeloko wana ndenge nini soki nga na ye singa ekanganete bokoka na yebisaka na bisoko sali alliance na zabolote nindoki yo pesi amuru passage te asimbo te tata lelo kolela franga na ngai yena tango yo zalaki nango oke kokabana bazabolo nini fortune na yo benediction no ekoti wapi bolanda lisolo malamu abandi na ye mokola liboso to bimi biso misato koma insista ki tokei masolo na kotala moninga ndenga kosala mwa ba système na ye alaki na système c'est parti
parce que c'est que soko tali nzoto na ye siksio ya kolata tolo ndenga la kisi moi nzoto ne ndenga zalaki bande ko babolingo zaka zaka na tali mwana mobala comme avanda bomabe agunzama apusa na bonga be okio tala mwana mobala ndenga komikozala pompe tala omoni akomesa ngabi nako gete mwana mwasi nako talenga na bi etumba na gete na tala etumba bande ko babolingo tie sili boyo kanga bietozo kitana sincère alobi ndeko na bina bi bon to landana to tika makalanga bongo alobi te tozo kenende bozo tika nga bonse mbino na makalanga bozo kendo tika nga bimete papa habite mère comprendre nga bozo kendo tika nga na mama kalanga bongo après boke je sais pourquoi ponga nebi ke na ngongo mwasi nanga akozala kozala wana libanda koza mesuka moni mama kalanga ninge nebi mwasi nanga ozala mpe dosé aomona biso misata ozala likanisa ya mabete mais yo nanga ozala likanisa ya mabete puisque mwasi nanga zaka na confiance na yo te na mama kalanga oui po ebiki mama kalanga mama na biso bana nzambe toke mwasi pa zaki libanda te bon mwana mobala kotina ye biso pe to siminzela na biso atuninga mère omoni ne nga bingana omona de ni moto na système ne yo moni de pona ngana mona déjà pas ka 100 alors reva kinga bi na reva ki déjà bon pompe na mona ki déjà pas ka 100 ba mama nga ta na ko ba papa bo comprendre ba mama na ko ba ndinga makasi boye bibino mo makama otango tata wana soki amoni ba mote mesali boni ndenge zalaka pompe bon comprendre nga maman la bino puisque ta muso bala ba kolanda biso alors bien akeba kitenga bi ah oui c'est bien parti puisque les pompages étaient là il a senti et les pompages étaient là application bana na nzambe esili ya sepeli bokolanda nzokande bande ko babolingo mwasi wana bolandanga bien moi aza blindé soudé la femme de l'Éternel on a dit qu'on a dit maman sokoza blindé lelo sokoza na yeso vandikati na okiti o milino ka zoba na mokili na nyonso o dominer na no bozabolo na technique na ye okotondi samaranguya oyo mobali no atakutani na mami wata dimension nini na niveau nini ya système okolonga batebele ba comprendre ngate yanga no moni ba mama nanga nzamba pambola nzamba permettre nzamba sunga mokolongo penze za la programme ya malamu makamnyo sabana to établir bien bana na nzambe na fungolela bino poke oyeba mission ya mwasi oyeba bande ko babolingo mwasi soki akangi Jésus simana ko baby se asolo soki yeso kotake na libumuno bimisa ke gba oboti ye mais lobikoti mais siko yebisanga mama na kati ya libala no na faye na yo na libota no omema yeso bota ye ko bota yeso bato bakanisi Maria mema ki yeso na libumu c'est bien bon amema ke na libumu mais bande ko babolingo botika la ko yeba pona biso basi alelo ko mema yeso ko bota ye cela veut dire quoi o kamati maloba o appliquer yango o kitisi yango na bomo ina yo o kitisi yango liboso bana na yo o kitisi yango liboso mobali na yo o kitisi yango liboso ya pays na yo o kitisi yango liboso misala na yo tout o kitisi Yesu ko bota Yesu yango na bana na Nzambe fungola matoi na zongo na lokola tango yo makambo ekokoto bien te Nzamba pambola bato Canada na bato États-Unis vous êtes blanchés et vous êtes concentrés bien-aimé bota Yesu mama kumba ye bota ye kitisa ye na libala na yo kitisa ye mwana mwasi na kitisa Jésus na libala ne mais moi tene ngana yebisa mobali ngabi papa mobali ya molanga na lokola yo boye tala ndenge Nzamba salo kitoko mobali bongo kuna likambo nini mama wana alobi bakalanga nakosote mama la belle femme du monde une femme merveilleuse une femme tout elle est tout pour moi c'est solo nde wana bokoka mwana mobala alobi mwasi ngana tuli poani na bi mama e kolanda mo etene azolo te kolanda mo etene to mo kingo mo nini kolanda te ondinga o linga le sala kiboni te mwana mwasi wana c'est mon bonheur mwana mobala alobi nanga mwana mwasi wana c'est mon bonheur bozila ba papa tokende malembe oyo katango Nzamba alobi celui qui trouve une femme sage
Celle qui trouve une femme trouve le bonheur. Ce n'est pas toutes les femmes qui peuvent porter le bonheur auprès de leur mari. Mon sous à côté na libala mobala qui n'est qu'à gauche, à ticket à de gauche. Bon côté na mon bon de chèque et garima. Mais une femme, on zamba lobby, celle qui trouve une femme trouve le bonheur, une femme sage. Allez, travail manuel et bandit dans des coins na mobile wana. Yena moi c'est na ebi makalanga Nazo comprendre maman on dirait mon ninga no wana moi c'est qui je ne refuse pas aller mon akaso na moni et penza nazo sentir penza que moi ça y aller mais maman je ne peux pas trahir ma femme. Kala tu ninga na bi mes papa ba ninga no mususu na okaler mo abina mekana no moi matembele ikolo na lebi teku treu na mekana no moi matembele na mekana no ngabi ma yokai abi maman ils bien ko meka matembele yabe ponga na bitiktok na meka matembele na meka bilolo na meka bo okokiro meka pe bilolo moko ya somo tiena munoko boye na bindinga bilolo tellement bololo l'équipe au bois qui met trop tard moi bololo ne c'est kotio hein la bilolo balanga parabole ni abi maman je vais te dire la vérité en dehors moi si na ngana lolengo moi so na nga zali maman na yebite ça c'est ma vie c'est mon bonheur. C'est mon bonheur, c'est mon bonheur. N'ayez qu'à comprendre ninga n'attend qu'on kota la bonzambe. Nathalie n'a qu'à la Biblia. Quand le Seigneur a dit celui qui trouve une femme trouve le bonheur. Nous avons des bonheurs. Nous avons des combats. Nous avons des tout est la ligue conjugale. Boyo kamwa na mobile oyo. Moi c'est à moi na mobile à côté à le bien tumbaye. Modèle nous na comme on a rythme mama kalongo na muninga debo. Nzakomba. Na kolukonzamba Marie de Jésus. Na kolukonzamba Dorcas Victor Lobelanga likamoni na mobile nanga nzamba kamate écran makamonyo satalisi yango yue alobi nzambe merci. Ta parole me dit ce qui est révélé, condamné. Maintenant, je vais chercher ta face. Ngamona kokatelo kwa yo la kisinge tumbo ngala koti. Na lali tolo na mabele o. Moi si tolo na mabela bandolo bana nzambe. Nzambe nangolo binini. Nzambe mobile oyo. Ngana kokate na protéger na nini. Na ye au secours na yo. Protéger nga mobile ya di tata. So ki bakamatelinga yena moi si ne bale. So bakamatelinga yena moi si ngunda. Na kosuka wapi tata o sunga. Papa yo pesa kinga mobile ye wana mwana liboso. Na ye pa non nzambe na nga ye nzambe moi si wana kala ba prière. Ce qui mobile ya lobi chérie. On dirait qu'il y a quelque chose qui ne va pas bébé. Mais que ba papa tala mokile si chérie. Si. Bande ko babolingo wana pe ndokati kate akende na buto ayana akende na butale nzamba révélé moi si wana bi mama kamata siko mobile kakata moto si to préparer bande ko babolingo to préparer ki ko memera kabambare et pas ya modu akendo le liboke ya koba oyo ba sali penza nga de lokola bato akorate et ça la pe bon akende le kaka mafit na makila wana kola le kumba yango mama wana lokola ngandane yaki ndoki mibali nyoso yaki so balingi ba bebisa mwasi andumba lobina mobile atuni tolia nini surtout mibalo ya 70 ans maboko pete mam toke pa ya modi na boy ko sisa kombo na ye modi biso wana okumba moto muni mwa mobile yako dunda koba yoko taloko lelo biso kyo yebaki makambo yoko lia boko muna makambo bien tolobi ke dikambote lokola ya lobi mwa sinende final alingi pe ko lia point faible to mona ki enango bandeko yango ngana lobaka na yo soki zabola ebike point faible ne za na dunda bako juile kaka na dunda bato balinga ka bidunda Yara kolia teka ifwe kota. Ayebo te fwe kota. Alors, kabale se salema ki ya dunda. Akenda liya biloko de kota soke koti e kake sili batoza na yale deference yangu wana. Poko kabala na nzambe. Mwasi wana kuna nzambe alobi mama est-ce qu'on ko eba ke danger ya lio kanga mobile wana mikolomisa to lakisa yetala mwasi alala komona de mobile ko beta batona ko kufa akomole avec mobile yaka tala nenge na loti ndoto tala na boy ko perdre yo nzambala kisinga ngombala misato na butwe yoko kendete ata mosala senga kuna 3 jours abisoto dukanzambe boko yoka bisoto so bongisi kuna mwana mobile andimi akendola liboki akoba ayoka ndenge ya kelenge balamba na mbika balamba penza basala ngonzoka ndeo
awa mwasi alobi nada tokota mabondeli o papa nzambe mwana mobala alala bo mwana mobala bit mama lamuka tala makambo nakomona nzambe akamati atandeli mwana mobali wana situation nyonso mabondeli na moto komo benga ye telefone nkato eloko nyonso nkato tango yo asisi mabondeli ya bengi ndenga bi mama nakoki omona na biro nonga biyaka tata boni boyokangi ba telefone likamoni aya kuti babi mama yo pe ondi mama basomba nga bateka nga binini abi moyebi moninga no wana suki kaka koloba suki kaka ngana yo kaka pompe mama na vimba kakaka ngabi tata malembe loba yo poko lule po mwasi kitoko abi oui asa kitoko makamyo so mais oui na mona kapeba sa kitoko mais pompe kizekisa ezalaka boete alobi mama metala makambo mwasi asala kelinga salanga mama nanga oyebi ngabi oyebi ni mamanga mabongiso ya bongiseka kendole yakinde ponga kendo teka maluko alikabu mama na bangi mwasi wana osi notabo bandozalane mama yeba keso bozana ye na pusa na pembele na yote abi makalanga na lingomi je risque même yakobina yo parce que moi si nanga zali ne po boko ka moi si eteni moi yo balobi c'est lui qui trouve une femme trouve le bonheur tala mwana mobile ninga linga kendo tekama nanzela bilia o boko yoka soite o lobi na 35 bino likamba soy mais lelo ya libilia bien préparé nanganda ndoki collègue habito keyo okendo lia okende ki nanganda ya nani on t'a invité par ton ami à même qui on a un restaurant nini yo siko ava yo kendo kuta mesa batandi bien pour 12 personnes les bango bako réservé bakende ki ko réservé ka bilia ou bien bakende ki ko réservé pe boteka mina yo bosomba mina yo ngana yebi tous les collègues ya système na Kishasa et là qui na ba restaurant bango bako kumba bato ouais là qui déjà bien préparé yebi sanga nous allons discuter sur des affaires mais nous allons j'ai réservé le dîner dans un restaurant extraordinaire mais mon ami, je vais t'inviter là-bas. C'est là où nous allons discuter, nous allons manger, nous allons boire. Ok, kouti table à 3 personnes, batanda babogisa, mokolango bakotanda biloko. Restaurant wana ya nani, bilia wana salami nini, ava bakende ko réserver, bakende ki ko réserver nini, tala motone, omona pe mwana na nzambe tango atali biloko, olia bele na makila Yesu, aza pressé po adunda. Ekota na libumu ba, odunda ki nini. Cette femme a sauvé son mari. Abekisi moi mon balina ye. Alors moi je suis venu à côté de toi pour tozala bien. Ngonga nzambe koka. Makamino se koka okote kamalokwa likabo na kati ya wenzete. Omoni le bonheur. Mama. Yo zalaka suko moni mobali. Odo se maîtriser. O lele la nzambe. Olobi tata ba bisinga babikala nga mwana za sa detunenga mobali nzambe olobi nini. Telema ekomika komona. Yo makalanga tu finondumba ndoke. Yo pe mwasi tala ekuna danseuse. Yo animatrice yo. Zilo koyoka etumba ye. Oyebi moto yo kofinga. Tango yo kofinga yako bakaka merci ekokota. Merci tango yako koma na butuku na bi yorgoe basili singa loposo na mwana mwasi yo kanenga kofinga nga etumba ye. Bwaka ekuna kaka benjir no wana tango bako bwako na nzungu wana ya bondoki bako evoke yo ko bima. Maman zo bima na vitesse. Mais moi soyo. Alors bien ça le côté kalanga mwana zaira zwelinga mobile nanga na yebi nzambe na kimeli obe nzambe nga na makolo nzambe eloko mosusu te. Nzambe akotelemela yo. To uchi koyoka wana bandeko nzambe akotelemela yo nzambe akobundelo to rataki mwana mobile wana. Ngabi kitsana motema barater. Melana no mama ya pio kitsa motema kende to solo na lobi. Nakomo benge mama na koya mokola koya ko bisangala bi mama mwasi nanga sovanga eko continue kala mbangane mwasi nanga asovanga okoyoka na kanisi na ebisibino wa yakili kamba lo pendete likamba longola kupete likamba pelouse mata kita eloko te bilia ekota egbu ale ba videye. Parce que tant que moi c'est un dossier atelier, à côté qui n'a pas point de soumis sans te répondre. L'homme qu'il faut à la place qu'il faut. C'est quoi les locaux les la tata au tekami wapi.
Moi si na Nzambe kamatela biso maman s'il vous plaît. Mokanda na Job 22 tangela na nobiso 1 à 2. Jésus-Christ est Seigneur. Oui, maman. Job 22, maman, 1 à 2. Job chapitre 22, verset 1 à 2, totangi na kombona. Eza question, hein, fongola mato imala moyo ka papa, maman. Merci. A combien le Bible va en Nzambe? Un homme peut-être utile à Dieu? C'est une question bâtonnée. Un homme peut-il être utile à Dieu? Non. Le sage n'est utile qu'à lui-même. Si tu es juste, et c'est à l'avantage du Tout-Puissant, si tu es intègre dans tes voies, qui gagne-t-il? Question bâtonnée à moi, maman. Bandeko babolingo esengeli tozala utile na Nzambe. Esengeli biso tozala utile. Totambola na bosembo na Nzambe, na bilembo na nkembo na Nzambe. Soki tozala utile pour na Nzambe bandeko babolingo tozwa victoire. Bitumba nyonso to ekotelema yo kofukama yo kobelele lombe akotelema okota likambo na yo. Bandeko babolingo ezala mopepa lolenge nini place stratégie projet nyonso moyini elombe akotelemela yo. Bana Nzambe yoka question lelo za utile pour Nzambe obe pour na moto mokili. Bato baboyi ko za utile pour Nzambe to yoki wana te. Metala mwana mwasi oyo. Bandeko babolingo tango ya luki Nzambe, mwasi za utile pour Nzambe, mobali ne kobo balinge ba kendo kote ba lese biloko wane kote baby saye e kendo landana mwasi ne esuye na mwasi na ye. Metango mwasi wa telemi. Aluki Nzambe. Yangwana toyoka. Soko kozala utile na Nzambe toka o Nzambe alobi pona moto aza utile pona ye. Mwasi na Nzambe toko koba se kokoba mama okozwela biso lisusu mukanda na Job chapitre 22 mama tanga 25 à 28. Na yebite mama soko tanga ki déjà 21. Mam to tangi 21. Tanga 21 bala moko tina 28 mama. Donc nous soukis. Zala concentré autant la moto aza utile na Nzambe. Moi so aza utile na Nzambe. Mo elenge aza utile na Nzambe. Toyoka. Nzambe alobi nini? Akotambola ndenge ni pe akozala ndenge nini? Oui maman. Mais le Bible va en Nzambe toujours na Job 22 banisiko na verset 21. Totangi na kombo na misu. Ma première lobby, attache-toi donc à Dieu et tu auras la paix. Tu jouiras ainsi du bonheur. Reçois de la bouche l'instruction, reçois de sa bouche l'instruction et mets dans ton cœur ses paroles. Amen. Tu seras rétabli. Alléluia. Si tu reviens au Tout-Puissant. Yes. Si tu éloignes l'iniquité de ta tente. Ok. Jette l'or dans la poussière, l'or d'Ophir parmi les cailloux des torrents, et le Tout-Puissant sera ton or, ton argent, ta richesse. Alors tu feras du Tout-Puissant tes délices. Alléluia. Tu lèveras vers Dieu ta face. Alléluia. Tu te prieras et il t'exaucera. Alléluia. Il accomplira tes vœux. À tes résolutions répondra le succès. Alléluia. Sur tes sentiers brillera la lumière. Vienne l'humiliation, tu prieras pour ton relèvement. Ok. Dieu secourt celui dont le cœur est abattu. Amen, maman. Ok. Alobi okobondela et pas humiliation nezali Nzambe akotelema akotombola yo mombondo ekokweya Nzambe akokonfondre banguna na yo okotambola na motole na victoire elombe alobi bien-aimé elombe alobi tango na biso epakati mbango. Je pense que bala nanga boza ebele singela ki bobenga
tellement bozali belé mais lelo na kosukana no akobenga tokobenga lobi samedi ezali mokolo na biso ya intervention rapide eza mokolo pe to jenaka nzele kofunga batoko banda l'air lobi na programme ya kobima te toko banda pena na ngongo esengeli nzele kofunga mabala na ngai na muni bokomeli komeli nga na komona bobengi mama me komitungisa te mamona na nga Rose na mboka kuna ya Afrika ya Benin komitungisa te Rosalie okobenga lobi okobenga Solange Jésus-Christ Seigneur mama surtout yo nzambe oyo le docteur par excellence komitungisa te Agnès pardon mingi mwana na nga Agnès komitungisa te lobi ezali mokolo na kofungola nzela to bandangi na mwa retard esengeli tolala mwa sikoboye koloba ete nzambe azamalamu nzambe azali malamu bana na nzambe toyoki liloba oyo tosuki nango na kokota nango lobi bana na nzambe na kokota si ba témoignage ya bana na biso mwana mobali akotaki chobo ale akangami pu star wana ya lobi ale asopeli mwasi ne biloko pakata j'ai appris beaucoup et na bana basi ebele ba bengi oyo star wana sali makambo asomo na bala mibale ebele ba bengi o star wana sali makambo asomo na batanga ki kombonete mais les gens ont parlé hein? Ils ont confessé na ba système nyoso za bolo wana motone baletati wata bandeko babolingo ngana kosala ka jamais moto sentiment en dehors de Dieu totambola kina yo na tango na monike mystère na système na yo ezali ya mabe na kotika bo bazali ba fanatique no na ba koba na yo na sina kenda bala moko zabola kosanga na kokosa masumba la mibalete mais tika na koyeba ngo bana nzambe na kotika na pe kosala sentiment na moto te ata lobi nga avion yango ata lobi nga ke bateau yango ata lobi nga ke na kokoti solola soki yo kokoti sanga lola na makambo yo te jamais nazana posa na kota lola molimo santo esunganga soki yo kokima ngayo soko osala boni papa malembe nga na yeli onde bomoye kwa ko distraire nga ya tena ba langage ya ki fanatisme na kotikala ko za fanatique abdeo ya nzambe bandeko babolingo système olelo bomi biso ki fanatisme mama na nga ye amona na nga pasa memanga sanza libwa kasi yango te bikamo yango eko fungola te boki ba mama ndenge bakolia bana boko mona ngote na mboka wana bazo benga ngo kuna na mboka wana mama bako bato bako sala bondumba kule pe babuka bandako na bango bako benga bango banani mama Marie de Jésus aza wapi o yaya mboka ya na kisasa kuna mama nango babuka bandako pe bondumbe ko vanda babenga ngoni Maman, on voyait battre mboka wana Janine, Clémencie, Françoise, Jacqueline mboka wana oyo bako sala bondumba ba mama bako tinda bana 8 ans et elle suza ko bomate bako tema bako zila bomoni yango likambote mwana wana ya 8 ans o batien internet a telemi pe ako zila o bana basi ba hotel mala maputa ki atandi boye tata yena moi 5000 francs 4 mois na 8 ans ko babi mama tindinga po akobela wana mbula boni mbula mwambi moto moko yebi mboka wana te bandeko babolingo lobelanga Jacqueline etumbae boza wapi o bana ngai Marie de Jésus yo tindelinge loko wana to tindela kingango merci Yolanda nalinga kopona boye Mama Paka Juma okio Yolanda nanga nzamba pambola yo oki Maria de Jésus et Paka Juma Mama Paka Juma ya solo boki makamboyo motalobi ngaye mama kandi Paka Juma ok nzamba pambolo masikita ko merci mami ok Paka Juma boko oka mama kamati mwana ne mbula mwambe alobi kendo zila side ya likambote boko oka bandeko baboli baliki makambo zela muke kongolo
Kongolo wani. Valentin Olobinini. Clémancia paka Juma. Namoni mama. Nzamba pambola yo Boko kalikambo bara na Nzambe paka Juma. Namoni omwana nanga. Nzamba pambola yo namoni omwana nanga ye. Mama. Paka Juma. Okay, paka Juma. Mwana nanga mambo. Papa Nzamba pambolo paka Juma. Boko yoka bara na Nzambe. Mwana ya mbula mwambe. Atelemina mwa kitambara. Mbula mwambe. 10 ans te. Oko tele moko luka nini. Neko sala musala. Neko sala musala. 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 Musala nini? Musala njoto. Njoto. Musala njoto. Pwa nini? Maabiso mtachinjinga pazo bela. Neuluka mbongo. Boko waka mwana mbula mwambe. Nandeko babolingo. Bolingi bikama loba nini. Makambo bikama kobimisela ki akobata malelo ya polele. Mwana teleme ya kozele ngangola mobali. Aya. Mungo boye bisanga mwana eko teka njoto. Na eko sala musala. Musala njoto. Boko waka bala na Nzambe. Yangona bala na Nzambe mokileze akokufe mwana nanga bena. Oui papa. Nzamba pambola yo Soyez bienvenue. Namoni au papa soyez le bienvenu mon fils. Que Dieu vous bénisse. C'est lui que vous avez na charmante na yo et après si ba shalom papa soyez le bienvenu. Ce qui na monolobi na osepela Jésus-Christ est Seigneur. Et à moi na moko ala kitaki moi musika 3 mois. Azongi azopesa ngambote. Jésus-Christ est Seigneur. Jésus-Christ est Seigneur, notre rédempteur est vivant. Yangona bala na Nzambe, Nzambe azamalamu. Ce qui toko tambola bana na Nzambe blende, lokola mwasio yo, mobali na ngako kendo tekama, mwasi sage, akoti mabondeli, abina ko landa bangote. Moneno ezali nanga, bon Nzambo ezali nanga l'équipe bato pamba wana, mobali nanga, liboso abandi na prière. Si manakosi sa prière, nde Nzambe, papa ya katala makam Nzambe alobi okendete, 3 jours 5 nzela kuna. Lobo a maladi to luka Nzambe o, bu misho ya zabolo wapio échec. Est-ce que moi son abima ki ko bunda bitumba? Clémence, abunda ki? Toyoka, pona kosukisa. Mama ozwe la biso Job 22, verset 29 à 30. Job oyo mokolo makambo toko tango azalaki intègre. Mais boyebi histoire na ye, aleka ki na ba épreuve terrible. Les épreuves terribles eko pousse moto siliki akosala mabe. Bana ba kufi, bibwele mbongo tout vide. Ole sila ndenge wana Nzamba lobi yozila. Allez, zabola bando polisa yenzoto. Allez, ba kwanza kaye tofina mwasa lobi. Bana nanga kitoko bakei biloko nyoso tout tatae. Lewe komi nzoto. Na kwanza kayo, non. Je me retire. Lobana tatana mabeto leka. Alobi na mwasi na bi papa wana. Il est mon rédempteur. Na kutika laka koloba mabe pona yete. Il fera. Yangana mama na ngai. Dieu est tout puissant. Il fera. Mwasi na Nzambe tangela biso maloba. Yabana bilaka. Bako tambola na Nzambe. Butu na mo ite yoka Nzamba zolo bani pona tina ba. Bana bilaka. Mama na pesi o maloba. Merci maman. Job 22, chapitre 22, verset 29 à 30. Amen. Vienne l'humiliation, tu prieras pour ton relèvement. Dieu secourt celui dont le regard est abattu. Il délivrera même le coupable qui devra son salut à la pureté de tes mains. Mais la souffrance étouffe mes soupirs. Amen, maman. Ok. Alors, même les coupables, lobo alaki ndoki, na deflora ki on a tata na yo, oyaki moto na lokuta, oyaki escroc, nene toka ki mwana na biso ya mwasi mama na biso ya matiri kora ngomba, na ye o pasi, minyoko nebelo na salite o, famille na ngama, na yebite, mama na nga, ngabi meyo inoso eko sa ne pa Nzamba bikama. Nzamba bikama za semba bilokota.
nzamba bikama ko ganga lobi boyaka na mikumba la bino boya na bimbondo nyoso mama nga na tindie aya ko tatola monene na ngana beba bebi sami na zabolo yeyo ako benga boya soki okoya ososoli ke zabola ko tumusonge lombe na ko telema yango ya lobi même les coupables no boya la kindo kiloko biso bakalanga condamné ou uteki na libota ni sorcellerie abi yaka alobi même ozala ki coupable o tungisami balukeli o makambo zabola komo futa yo salaire ya mambi o yepa inangai ngana ko telemisa yo na ko kangola yo na ko sikola yo na ko bikisa yo alobi sosola kaka zonga yaka ngana wana pona yo ko banga te mama ko banga te papa na ebi problème no te mwana nanga lelo boleli ya lobi boleli mama e ko ebisa bino bolela te tala zabolo toujours mawa alonga te zabolo alonga te bala nzambe Jésus-Christ est Seigneur notre rédempteur vivant la man caché puissant azan nzambe akotika la nzambe mokonzi akokamwa azan nzambe elombe azan nzambe Jésus-Christ est Seigneur l'homme de Galilée puissant alongate zabola matakita alongate pa otira la kolongate ata bakangi yo diable alembakate mais loko nini e pa yo ko sukisa zabolo yali e pa wapi tala bomo ina yo bande ko babolingo tala bomo ina yo tala mato ina yo facilita ki tâche ya destruction vino wapi tala monoko na yo monoko no facilita ki tâche ya vino wapi passe maboko na yo makolo na yo ngana pesa bana nzambe kama makambo na bi matoi miso monoko maboko makolo esala kinini alobi ata coupable ngana ko kangola yi bolimbisa nga bana na ngai lobi ezali mokolo na nga pesi bino mama na bino nga pesi bino parole 21h30 pour Schengen 20h30 pour na UK Tokobanda. Parce que l'objet n'a pas je peux même laisser même 50 minutes pour na bana na Nzambe bakota. Ceux qui m'ont donné na Nzambe okota to na Nzambe. Ceux qui peuvent dénoncer oko dénoncer. Mais na sepela ka mingi ceux qui m'ont donné na Nzambe, ceux qui miracle na Nzambe, laisse ça pour l'adoration dimanche. Mais s'il s'agit à bombarder zabolo, ko bimisa bo sotonae, nenga na moni bala nga ba komelinga ya na bo batikala ki lobi bino misato na omi bale bo komelinga awa lobi na ko fungola nzele ko zamukola ko dénoncer zabolo. Tena sengi na yo mama, soko zali penza mwana na Nzambe kabola ba video surtout ya mikolo nyoso. Kabola ba video ezara bana na Nzambe bako luka lobi ko mebayebi ko lukela ngote. Bako kende na ba sentiment pa ya moto. Moto na li bende atie loboko na moto. Mais c'est la parole de Dieu qui libère. C'est la parole de Dieu. Moi, je cherchais ma délivrance pendant 3 ans, bien-aimé. Pendant 3 ans, na lukinenge ke ba délivranga, n'sokande jamais. Une meilleure délivrance, c'est d'avoir une bonne relation avec Dieu. Bota la moisson. Akende ki wa pipo ba bundela ye, ayebi stratégie le garde silence, je combattrai pour toi. Allez maman, li bondeli, protéger mobile. Au moins de protéger mobile. Abiki mobile na tendresse na makamunyoso. Mais yo komano kaka gorille. Yo komano kaka edingbe. Ce qui mobile a ba 23e maman et bongateo aya bande fouiller portable. Est-ce que vous avez vu que na kata ba portable ça ba message mususu o ezali a scénario pour mettre les troubles. Na kata ba faye pour na nini ngana zana besoin na solo na ba mama. Pourquoi na so ngokuta na ba mama? Na ngokuta na ba mama, ngana yebisa ba mama ba théâtre nino ngana za ko sala pour na ko diviser ko détruire ba couple. Au moins pena mwana mobile azu téléphone ko tala ba bi mama na bi makamote. Mususa kofinga na mobile ne nzoto a mama na ye. Ma sœur, la ningina lobelo likambo yo soki oza mwasa libala. Ofinga nzoto ya mobile ya mama. Maman ya mobile aboti yo nzoto ya bon mama ya se. Tu dois se repentir. Et puis il faut benga ngolo balanga likambo. Je sais pourquoi je vous dis ça. Ngana laki spécialiste so ngina tio penza na tia yo penza mon bondo ya kelibale ya la terre et kufa puisqu'il y a des hommes tout sauf ça soko simbi na pe wana kei
ata balobi yo ozalaki na artificiel lobi so bakalanga tozaki na mobali akei biso to bebisa libala moninga na biso Sidonie to boma libala Sidonie mobali le wana zaki directeur ya SNEL général PDG le ba robenga ba DG libala ekufi totalement na mosi bombengo wapi tout to moni mobali nenga kitimi tout ça to solo neka baninga balobaka mama nga mobali nga bisanga soko fingi mama nango okenda tane no okenda gabi etumba tono taka me ya yebaka te mokolo to mata ye scénario na koko bimisa bêtise wana te bande ko babu to tcheya ngona monoko to préparer elo ni to sala kinanu ya liboso po to détruire na vie na ye to kamati na mobali abutu to balisiye to pese mobali abutu puisque avec mobali abutu likamane ko bima Paul et ko bima facile parce que le mari de nuit il vient pour ta célibat, il vient pour détruire ton mariage. Alors stratégie na biso mingi ezako zani bala basi mingi to ko boma bala na bango ezaki na nzela ni ya monoko lokola toyeba ki moka ngobisa biso basekele ya mwana mama yoyebisa ka sekele no na nani quand il parle ton secret à quelqu'un au pinga o yebi stratégie yebi katina li banda na ye onga mobile nga promettre ngabo banda mobile a promettre ezo salema wapi mbongo mobile na zo pour bala yo okende ko bisa banani garde fou mais biso muninga na kakoloba mobile nanga loba mokolo ko finga nzoto mama nanga na sia mama nango fingi yango boy okay omone peta ka ko zwa libale ku fe na kata ya moya na kumbi etokeye pa Fatou atali bolobi na zo retrouver sur mobile note akomona na te sans trace allez kabo jamais nzoka tant mobile a eu décision mobile a kimeli basali mobile a kokota bande babo tellement moi ça travaille qui est ala ki sir na biloko na lobi o tabalanga na sina joye na longa te bande nzoto ya mama na kati ya moyibo abila ndogo ya mama na yo olobi nini bugu ya mama na yo répétez bugu ya mama na yo ok c'était fini ya ebite ke mobile enregistré la meme yango abi bomoni na lobaka ne mokola ko sala eloko yo fini mais tant ma famille ba ko bengi nga mona ebi mobali langa eloko te akande ko sala ye eloko te libale kufa na kata nzoka nde scénario monté par les sorciers nzamba pambola yo tokena mabolongo lela mawana nzambe Jésus-Christ est Seigneur notre rédempteur vivant la manne cachée puissant toke kolela mawana nzambe mai na miso to kolela bandeko babolingo mateya oyo ezalika ya kolela mawana nzambe alleluya bolimbisi bana na nzambe toke kolela mawana nzambe ezala concentré plaire fungola motema obomaki libala no ta musu nzambe asala ngolo bimiselaki mobali no makambo oyo mama na ye mais alimbisa yo na yebite Saint-Esprit ekosaka te ta mususu ya mwana eza bombondo po eloko tozako vendre na kati ya mabalo boko na motema nalobela nzambe nanga likambo mosanto na Israele nzambe na lola tata na ekopambola kopesa merci pona mawa na yo nzambe komona mwana na yo moko na moko tata nzambe toyaki kwena makolo no toyekolela papa totali vina biso totambusa kiloko la bato nyama na kozanga koyeba nzambe tomiteka kiloko alikamo na kati na wenze tosaleli zabolo lelo azofuta biso kufa nzambe papa na kolobela onini kolo merci pona bolimbisi nzambe merci pona bolimbisi yawe merci pona makila na yo kopeto la biso merci nzambe nanga pona kokende ko effacer condamnation nyonso nzambe condamnation se condamné biso nzambe makila na sili ko effacer mokonzi olimbisi masuma baboti na biso bakoko bakokolo olimbisi nzambe to bota mina mimbondo ya famille na ba racine pourri na kata sorcellerie familiale biso moto mikaba kimbeka nzambe tozanga kiko tosa yo papa to tombokela ki to sala ki alliance no pe to tombokelo to boyo melelo to zongi to leli papa oyo ki biso ma papa kango li biso papa bikisi biso aussi ko li biso merci
na loba nini nzambe loboko na bomba mwana no moko na moko papa kende ko kitisa nkembo na yo de révélation tomi yeba père to koko combattre monguna te to yeba faiblesse na biso eza wapi pesa biso force courage nzambe ya ko soso na mambina mabe ya ko za autorité likolo na mabe ya ko mi kitisa nzambe ko zonga simete yo le kaliboso bundela biso mokonzi soki yo ko bundela biso bituma ba plan o monguna za ngonde to zuelonga. Merci pour la révélation Seigneur, merci pour la banane so pe préparo ba ko dénoncer zabolo buto alelo. Merci nzambe peut-être comme la tête ko liate Seigneur. Nzambe merci pour être les amours pour l'intervention rapide ozala na biso bandel pesuka na kombo na Yesu Christo. Amen, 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 amen. Jésus-Christ est Seigneur, notre rédempteur vivant. La mal cachée puissant, la Seigneur là-bas, la Zambé banson, l'obit ozala en état prière. Ceux qui par hasard, oyo qui moi faiblesse, qui comme la moi vers à maille, comme la jité, mais la maille, na 18h. Ce qu'on a disponible, il y a qu'on continue après ma miloulou kakayo, mais ça obligatoire té. Là-bas 18h qu'on relie à moi salade, moi le comment ya pouke. Diable la zone yoko là-bas na nzambe mingi sengeli to za na état jeune. To réclamer droit na biso. Nzamba pambola bana nanga ibanso. Bana nanga on a zaki na bino rendez-vous. La permettre bobenganga tout de suite. Boyebi programme to zaki nango. Toko sambela nzambe, nzamba pambola moko na moko. Mwana nanga Solange soko zoka nga États-Unis na za bosenga na yo. Tomeka ko solola mwa muke, Jésus Christ Seigneur yo moko yebi sije. Yesu aza malamu. Na pamboli bala na nzambe banso Patrick Kumu nzambe apambola yo. Na kolobani ni Janine na papa nzamba pambola bino pona dona bino bosali pona studio. Nzamba pambola bino bosombeli studio lumière bosombeli pied lumière ekota na kati ndako na bino na bala na bino na mabota na bino mobimba acte bosali eza surprise nzambe pe à surprendre bino. Merci, que le Seigneur vous bénisse. Na lobi ete bye bye Jésus Christ Seigneur, que Dieu vous bénisse. Zambe azali malamu tolali na kimia na Nzambe nde tokutani lobby 21h30 ya Schengen, 20h30 ya UK. Na ebite papa mambo sokozo landanga papa na kanisi okoko monangata 5 minutes Zambe apambola bino merci.